bande konangai mingi tokanisa kai ke bilembo ngwa suka yeso lo bake zaka banzala na bagere te kasi bosoto mingi situ na kati ya limbomba. Alléluia. Toko mina tango na suka bandeko kosonga na Yesu masia ebelemi esengo na ba oyo nyonso ba mibongisi bako zali futi na bango elongo na Yesu bisengo na bisengo kuna na lola. Toko mina tango na suka baninga maloba Yesu alobaka ekokisami mawana ba oyo nyonso basambelaka na lokuta ekozala mpasi pe kolela mpe kosuwa na mino na mboka lifelo ndekososola ntango oyo sosola ntango oyo sosola ntango tozali sosola ntango oyo kepa na bajoure toza sosola ntango oyo satana yebi eke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso mpo abengwisa bana na nzambe akotisi distraction mpe aveglema kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songisongi mpe bokabwani mpe kopona na kowelana. Paster oyebi kutu batongaka yo na sere elobi na Georgette wana oyebi kutu Misaele wana osalaka kofinga yo nakambo emingi ndenge ya bandimi ya lelo pokeseni ezali te kati na bana na nzambe na bapagano bapagano na bakola bana na nzambe mpe na bakola mondimi alati miniji mpe aye nango na kati ya eglise afandi liboso ya batei mipende nyonso libanda bapagano na koshina bana na nzambe mpe na koshina tokeseni sanani balingise bamateya ekosepelisa bango soki otei kopambola mawana nde basepeli otei bango bamirakle balobi oteyaka malamu kasi soki otei nde kotika nde masumue wana balobi oye na mateya ya kondanasion otei mondimi tikaki ndoki mondimi atomboki oluki akongolela yo bandoki nyonso babundisa yo otei mondimi tika songisongi mondimi akini eglize olobi na moto tika badesieme biro alobi eglize wana bapanzaka mabala ya bato olobi toshene mpo na misala na nzambe bato balingi te bakomi kopesa barezo eke tobelaka estoma mosusu alobi mofre nga na komela kisi na tongo mosusu alobi ndeko Yesu asi ashenaka mpo na biso kasi soki olobi toshene kaka mpo na mabala ata mikolo sambo na malili tokolala libanda soki olobi toshene mpo na diplome na misala wana okomona eglize etondi nsima ya kozwa diplome omona sere akomi ne kobina ndongo sosola ntango oyo sosola ntango oyo sosola ntango tozali sosola ntango oyo ata soki Yesu azongi mpe lelo te yeba ete liwa mpe ezali soki lelo yo okufi na masumu okokende wapi moninga litoba nini ozwa nyonso ya mokili obungisa bomoi na yo mondimi ayebi makambo nyonso elekaka na tv otuni ye bafilme nyonso mondimi ayebi kasi soki otuni l'eglize bateyaki nini mondimi akomi kobeta se monoko ata partage ya pamba mondimi ayebi te pesanga vexe biblike texeste misise bayebi te tokosuka wapi eye mapamboli ememi bana na nzambe kati na lolendo basusu na mateya bakomi kotalisa biso basapato basusu na mateya bakomi kotalisa biso nde bagrife basusu na mateya batalisi biso bozwi na bango yesu azali mosui alekaki bato nyonso na bozwi na se koya na yesu atutaki tolo na bozwi na ye te na mateya na yesu atalisaki biso bokonzi ya likolo elamba na yesu kutu elekaki ya bato nyonso awa na se nani ayebaki kombo ya grife elamba na yesu kolata bamazato mo ezali nango nde mapamboli
to boy te kasi liboson de ba ame to kanya bangonde bazana litomba koleka na biso na nzambe olobi na bato ete kolangwa masanga ezali masumu yo moko bapaya baye kotala yo somi masanga ya milangwa na magazin na yo ozali kotekela bato nde bamakaya olobi na bato ete kolongola basemi ezali masumu yo moko ozali koteka bakisi mpona kolongola basemi ozali kotalisa baninga bisika balongolaka basemi olobi na bato ete kosala kindumba ezali masumu yo moko ozali kotekela bato nde bakondome bandeko tribalisme ya makasi soko otali ekoti mpe na kati na eglise etikali kaka tokoma komona bafrancais na bafrancais ata bino baprotokole ndenge boyambaka bato koponaka bilongi te sosola ntango tozali sosola ntango oyo okebana bajure toza sosola ntango oyo sosola ntango yango sosola ntango oyo ata soki yesu azongi mpe lelo te yeba ete liwa mpe ezali soki lelo yo okufi na masumu okokende wapi moninga litoma nini yozwa nyonso ya mokili obungisa bomoi na yo banimi ya lelo mingi bakoma kaka bafana ya mangomba bamate ya lelo mingi ekoma kaka ya bambwakela polemike na evangile kozala fanatike ya mutu te ezala fanatike ya yesu kozala fanatike mbote mingi na ndenge ya momesano lelo tozali mokolo ya jeudi le 16 juillet 2020 na émission na bino émission na biso www.radio-tv-bosembo na milobeli na bino noko tongo etani na mama moseka na noko na biso lokobota donc lelo tozali mokolo ya jeudi toza le 16 juillet 2020 mpona mboka na biso makambo eza kokende te eza kochange te comme d'habitude toyebi ke comme d'habitude bakongolais baza na bapaya bapaya bazwi baeloko babengi bo bazwi aise nayebi kutu aise ndenge nini balobaka na likala te donc bazwi bopemi bazwi na bango kopema swi na mboka na biso mpo biso moko bana mboka tozokobongisela bango mosala na bango kitoko botala lelo oyo tokomi na niveau oyo ke félix aza kotinda baofficier congolais bakende formation militaire na rwanda ata kutu papa mobutu yango akoki kobaluka esika azali kuna na se ya mabele félix aza kotinda basolda baponi kutu baofficier maofficier moko soko otali nkombo na ye kurozizira donc nkombo moko boye ya biso te aza kotinda baofficier bakende kosala formation militaire na rwanda lelo oyo ba anti balaka oyo baza baseleka kuna na armée ya nani armée centrafricaine koti lisusu banda samedi bakoti lisusu na congo koya koluka bato na bango barebele na bango koloba kutu te bambororo bazalaka na bango kuna na kisangani kolia bapaturage na bango toza na sud armée ya sud soudan bazali kuna kaka na kisangani kuna bakota na congo na bitumba na bango tomoni na tanganyika na zambie ba armée ya zoe bomoni lelo namoni bafoto zoe atongi ndako ya guvernora ya tanganyika eza kutu ndako te eza kikuku zoe na mbongo nyonso bayibi na biloko nyonso bayibi atongi mwa kikuku moka moke bango balobi ke ya guvernora botika ye kaka tonga bongo tosala nini eza lokola bamwa badispensaire sobo azobenga hôpital ya mama Olive mais Olive azali actionnaire ya ba société plus de 80 sociétés Olive bambongo ezokokwelela ye tout le mois bambongo ya baminerai na biso Olive aza na bapart ya bamine bafongola Olive aza na bapart na kati donc eza kotyola biso na niveau wana soki bomoni neti kanambe
Azan a plus de 7 hectares. 7 hectares, y a Bazamba, donc 7 hectares. Ce qui balobi et Kingakati wana, donc ezali lokola ba village netibiso en France, ezali lokola ba bati lokola Manhattan. Manhattan so boke na New York bomoni yango, munene wana obamona ka Big Apple, ezali misato oyo ye kabila zanango a botola bato. Yango alingaka banande te. Kabila alingaka banande te po akendaki kosala pe jardin na ye ferme na ye mo bo Kingakati kuna. Il y a un territoire à Banande, Banande, Bachaki, Moto, na ferme. Il y a un moment où Kabila n'a pas Banande, il n'a pas foulé, il n'a pas Mbembe, il n'a pas Nyundu, il n'a pas Nyundu, Matata, il n'a pas Lendu, il n'a pas Emate, il Bango, pas Matata. Il y a un Kabila Pesa Kamando qui n'a pas Emma. Apesa kamandoki na balendu comme ça tangu baza ko bunda entre ba ema na balendu na ba conflit na bango ya kala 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 yango bango ba kozala tranquille ba tiki bango ba bomanaka yango eloko basala ki na yumbi na Argentine ngobila yango wana donc akei na tribu oyo apesi ba mandoki akomi na tribu mususu apesi mandoki tangu bino bozo bunda entre bino ba kwande bazo pusa ba pion na bango. Awa tokomi na niveau oyo, niveau na lobi ya soni. Bato ba kombeninga, ba benginga edoko, tomoni ba drapo apareko, na Kinshasa, eska apareko akomi, ba komi ko marche, na na lobi te, ba apareko aza ko marche te. Ba drapo wana, soki bo tangi yango bien, ezala ki 7 mesures oyo kuluto no ngwanda proposa ki na ba politicien poto bima na krize. Na 7 mesures wana, parmi ba mesures ezali, bo se détaché na ba politicien, bo bima na ba parlement, bo sala désobéissance ba bengiango civique, désobéissance civique ezali ko saboté makambo nyonso etali l'état, do bo respecter policité, bo respecter nos autorité et puis bo sala ba opération soulèvement populaire. Donc na cette mesure wana papa ngwanda pesa ki ba politicien congolais pour na sortie ya crise. Ezalité lokola oyo tozo komona babenga kango na français des événements qui se profilent donc ben événements moko sous-jacent oyo ezoko bima kalate bokoyo kango puisque mai ninga na kapamba te lelo na landi moi kakaba vidéo a Kinshasa muto yo avandaka 2 ans na mboko yo babengi na Kigali akendaka na compte soki ya Barobewa. Comme on a eu Zakanan, Mike Mukebay, donc bateau, bakendaka na Kigali kuna, ko vanda ba 2 ans, ko tala, lokola Mubaki. Mubaki ya kendaki na compte ya IDPS. Chaque bateau, tango, papa Mobutu koma ki affaibli, bango bazo luka, ba aide, ba soutien na ba pays étrangers. Tango biso na Congo, tozaki moi ki diba, nzokande, ba officine ya se amai ya se, bazara ki deja kuna. Ezala ba wamba dia wamba oya uti kukufa. Ye azala ki mokondi, bazala ki na RCD Goma. Bango na ba Rubewa. Bango na ba oyo mususu asala kama kelele Roger Lumbala. Donc bango bazala ka na ba ofisi nwana. Ya ba RCD Goma. Tango ba kaboni entre RCD oyo kenda ki kote ya Kigali. Eza ki RCD Goma oyo ya moto ba bengi Rubewa. Na RCD Kamel o ezaki moto uti ko kufa o babengi na wamba dia wamba bango bazaki kote Uganda donc bazalaki ke bango bazako lia na Uganda ba bato ya Rubewa bazako lia na Kagame tango bazaki bitumba 6 jours na Kisangani oyo tomoni ke RCD Kamel ya wamba dia wamba bazwaki defaite puisque lokola babomaki bato bele kuna. Bato bazaki na mo avantage zaka RCD Goma ya Kagame. Yango wana muni ki wamba dia wamba wana lokola bango pe azaka ki professeur, grand professeur na université. Mais soko tangi bien ndenge mama Moseka to tanga ki yango o ba parents na ye ba utaka ba botaka soko na Tanzanie mais yazo ko komba wamba dia wamba. Soko to zomona ba kombo ba soko ba Sultani Makenga, tozo ba Laura Kunda. Bwa batuale, tozo mwona batu wa kumbo ya batambwe mwamba,
bango nyonso tuwana ezalaki stratégie bien pensée puisque bato mingi ba comprenaka te infiltration à Rwanda ndenge nini eza na misisa. Infiltration à Rwanda eza na misisa po depuis 1920 Congo tozalaki na état tango Léopold na 45 donc de 1885 tina de 1945 tozalaki na Rwanda ezalaki na état indépendant du Congo tozalaki nanu na Congo oyo Congo belge babenga na 1920 de tokomaki sikoyo tango ba sombi concession ya roi Léopold II ba pesi yango na Belgique tokomaki na état indépendant du Congo et du Rwanda Urundi na kati ya Rwanda Urundi donc ba Rwandais na ba Burundais tozalaki kolia na bango mbongo moko kombo nango ezalaki franc congolais et du Rwanda Urundi donc tozokolia ba même franc et puis bazalaka dirigé par des Belges puisque ba Allemand batekaki ba concession na bango oyo ezalaki ya Rwanda oyo pe ezalaki na Burundi ba Allemand bazalaki komemango batekelaki biso ba congolais tosombaki yango donc ba Rwandais sikoyo na système na bango MIB mission pour interprofessionnelle ya MIB ezalaki kozwa ba Rwandais depuis 1920 baso kotinda bango na grâce ya mbongo oyo bakataki maboko na biso na Équateur pona ba caoutchouc pona ba nini ba mbongo wana ba caoutchouc yango mtu basala MIBA donc minière de Bakwanga MIBA et puis yango mtu basala ki Gécamines na ba mbongo wana siko bazaki na posa ya main d'œuvre ezala comment dire docile bato bazalaka docile na époque wana ezalaka ba Rwandais puisque biso ba Congolais tozalaka mwa mitu makasi puisque ba monaki ba exemple na biso ba Congolais ke ba kautu omona mutake ya pisi kautu lodi ya kupesa te lobi ona kupesa te donc ba Belge zaki na kanda yango ba tsoka politique ya kokata biso maboko siko tango ba sali MIB mission interprofessionnelle wana ya migration bazwaki ba Rwandais ebele bake kotika bango na Katanga ba msusu bazaki na Kasai po na MIBA donc yango moni ke bayaka famille mobimba na bana na ba bébé na basi na biloko tout do bayaka libela yango mona ke ba Rwandais wana bango kaka wana babota ba batambo e mwamba bango wana babota ba mwano solution bato donc bato nyonso baza infiltré na kati ya mboka na biso do bayebisa bango bokomi awa mais bozali awa boza ba bokomi ba Congolais kaka donc na ba MIB wana yango sikoyo lelo oyo Félix ateki mboka oyo six armées étrangères baza kobunda banda tozalaka na papa Mobutu tomona te six armées étrangères baza kobunda na mboka na biso Félix azali complètement dépassé sur le plan économique Congo ezali na babengaka yango ezali na faillite c'est un pays eza failli donc baza sous na ba ressources ya mbongo te bango bazoloba o eza à cause ya eloko babengi coronavirus eza coronavirus te ezali ke mboka ba recette minière po toza mboka moko boye tofabrikaka eloko te toproduisaka eloko te toza mboka oyo tosalaka kaka eloko babengi yango tosalaka kaka kotoka approvisionnement ya ba industrie ya ba pays ya ba matière première eloko ebomi biso ezani que gestion na biso ya ba matière première eza na maboko ya ba Rwandais gestion ya ba mine nyonso tout ya ba ezala ba pétrole ba ezala ba oyo nyonso ba minerai oyo nyonso toza nango na kati ya Congo misusu ndenge na lobaka tous les jours awa ezalaki te na ba tableau na biso ya chimie babengaka yango ba tableau ya Mendeleev oyo ataka ba sodium egala Na batilaka biso H hydrogène batilaka biso ba helium HE batilaka biso ba lithium Li donc lelo oyo na Congo toza na ba terre rare babengaka yango toza na ba biloko babengi terre rare ebimi kaka sikoyo eza na koproduire ba minerai oyo vraiment ezali rare donc toza na ba biloko rare oyo bazoluka yango na mokili mobimba oyo ke babengi yango ba minerai wana eza lokola ba platine
eza lokola ba molybden, eza lokola leucite, eza lokola ba colombo tantalite, eza mingi oyo ebimi sikoyo e bango moko mindele bandimaki te kobima epai na biso. Donc toza na babiloko ebele ebele oyo ke molybden ezali molybdenum. Donc eza babiloko moko boye esalaka mpona babiloko nyonso tozokomona baza kosala ba voiture électrique, ezoko kosala mpona ba chimie, mpona ba industrie. Toza mpe na oyo babengi nobium. Nobium ebimi sika, donc même bakongole kutu bayebi te ke toza na ba nobium wana. Donc eza babiloko moko boye eza kosala mpona teknologie ya lobby. Teknologie ya lobby ezali toza koremplace babiloko ba minere fossile. Ba minere fossile eza lokola ba petrole, ba essence, ba biloko na ba gaz. Mpona mboka réchauffement climatique eleki trop na mokili oyo ke ba neige bomoni ba glacier nyonso ekomi kofondre mpo kalite ya babengi yango oyo molunge na température emati tellement mingi, tozoko riske ke bamboka mingi ekozinda na mai. Bamboka ezaka pembeni na bamai ezala ba net na États-Unis kuna ba Miami, ezala neti kote na biso awa ba Nice, poske ezali na se ya niveau ya mai. Ba bamboka ebele ekodinda parce que mai ba glacier nyonso ezokofondre babiloko nyonso to. Donc mai mpo mokili toza kama 3/4 ya mokili eza mai. Donc mai wana nyonso ndenge ekoprovoke babiloko oyo tobengaka batremblement de terre, babiloko ebelebele oyo ezokoya nsima oyo yango omoni mindele basi bayebi balobi kete tokoutilize esusu te ba petrole carburant babiloko ndenge wana. Tokosala oyo babengi ba voiture électrique bomoni lokola ba kompani babengi yango Tesla, oyo bomonaki kabila alati blouson bakoma Tesla puisque akoma pe actionnaire na société Tesla, eza société ya baaméricain mais ezalaka mingi na Suisse. Bango nde bakontrolaka ba cobalt na ba minere oyo toza nango na kati ya mboka na biso, oyo biso moko tozokoyeba te, tofikisaka prix nango te epuis tosalaka nango eloko te. Donc oyo tozomona oyo esalamaki, oyo manœuvre politique ezosalama mikolo na mboka, ezali préparation ya dialogue na oyo babengi yango plan ya sortie de crise ya Martin Fayulu na ya ndeko na biso oyo baza koloba kuna baza kosala po ke ba prolonger eloko babengi yango nani batya ke Félix atika la susu na pouvoir ti na 2023 po bakota na biloko na bango oyo ezoko réussir bango très bien, eza ke bazoko buba ba congolais na dialogue. Bakamata bakopesa Fayulu poste moko ya kobongisa ba institution neti basensa. Donc Mbemba akokota na kati kuna puisque bakosala parlement ya sika, et puis bakosala ba groupe oyo bakosala masolo wana eza groupe misato ya FCC cash na Lamuka. Donc yango baza kopreparer biso malembe malembe. Yango bomoni pe Mbemba bimaki abimi na mwasi na bana plein na plein full boye na boye. Donc wana eza babiloko oyo eza koya lobby puisque bayebi ke peuple congolais alingaka na ye masolo ya badialogue wana okoyoka o tolukala pe tokosala ndenge nini. Entre temps bapoliticien nyonso wana bango nyonso bayebi ke mboka eza na kati ya occupation, ke babimaka na occupation na dialogue te, babimaka na occupation na politique te, babimaka na occupation na biloko kaka mibale. Eza nini? Soulèvement populaire ou opération toyebi ndako. Bino moko bomoni ke opération toyebi ndako eza plus efficace que soulèvement populaire parce que opération toyebi ndako babengaka yango ezali ba frappe chirurgicale ba frappe moko ciblée. Ba frappe chirurgicale ciblée puisque bozoko ciblée insécurité na kati ya ndako physiquement et pas une moto azo sala biso mabe. Ça veut dire soki botumbi ndako ya kimbuta botumbi ndako ya minako
botombi ndako ya moto mulania botombi ndako ya boshaba wana ezoko toucher bango tout de suite et puis résultat ezali palpable mais oyo bozoko sala soki bozoko sala marche boyembi banzembo bobini après bosuki na moi esika bopesaki bopesi memo bozongi na bino na ndako lobby problème wana eko continuer botala eloko oyo ezoko distinguer biso toza ba résistant tozoko résister contre une maladie oyo ba bengi occupation mais ba politicien baza ba opposant baza ko s'opposer na régime en place eza ndenge moko te le bango baza bato oyo ba bengi ba politicien oyo baza ko s'opposer donc ba koki ko solola na bango na ba dialogue na bango ba ko reconduite bomona ki déjà Martin Fayulu la lobaka ke Kabila il est congolais donc rien n'empêche Kabila de rester dans son pays parce que nous sommes là c'est pour lutter contre la mégestion, nous sommes là pour instaurer un système démocratique ba français milai milai wana ezalakate tango mboka eza occupé tango mboka eza occupé ba longolaka nanu ba occupant nyonso sima bosali ba bengi yango audit ya ba institution yango tozomona ba aventure oyo ya ba Ronsard Malonda mais Ronsard Malonda basali audit na ete Ronsard Malonda bien sûr aza spécialiste mais Ronsard Malonda azalaka spécialiste ko banda place ya Malomol azalaka spécialiste place ya Ngoyi Mulunda azalaka spécialiste place ya Nanga donc mutu oyo defanda ki Félix Tshisekedi comme président oyo abimaki na ba statistique na ye ekufa kufa oyo ayaki koloba na bato Félix a eu 7 millions de voix, Martin Fayulu a eu 6 millions de voix, 500 000, ezalaki Ronsard Malonda de Mokuse wana. Donc, bokoki kosala babengi yango élection te, tant que bapesi bapublie ba élection te bureau par bureau. Ngai naza na France, bon, naza français, naza français. Donc, ce qui est sali élection, nabiso bureau par bureau, n'importe quel résultat, bo sali élection na 20 heures, ba pesibino ba résultat. Lobby nango, nga na zongo kana bureau, na kende kota la, ce qui moto nga na vota ki ye, a zui combien de voix. Donc, wana ba benga ka bureau par bureau, donc yango deja na Congo isa la makite. Na Congo ba pesaka ba moto a gagné na 3 heures du matin. Bokendaka te bureau par bureau, secteur par secteur te. Et puis na Congo, toza na malheur, malheur ezani, malheur o toza nango, eza ke, comment un pays comme Congo, toza na ba plus de 800 partis politiques. Donc déjà, eza déjà un défaut terrible, puisque dès le départ, bonga ko sa la loi électorale, bonga ki bo limiter nombre ya ba partis politiques. Je me souviens tous à la Kinshasa, papa Mobutu, à Tango, à Lubaki, à Lelaki, mes émotions, tout ça. Il y a l'Ingaki qui va fongola la démocratie, mais na trois partis politiques. Allez, papa Tshisekedi, va y aller, wana, oh non, trois partis politiques, t'es bon, il y a beau. Botala Lelo, tu commis à 800 partis politiques. Même un canard ne pourra jamais reconnaître ses enfants. Et puis, bon, dans le parti politique, pour nous gagner, il faut, obima député, il faut ozala na association Mokoboy, na ba parti Moussousou, et ça, la soukine de Nini, au commune, yo, soki na coin na yo, net na basan kousou, yo, au gagné 90%. Mais, sur le plan, comment dire, national, parti Nabino, et 10%, donc yo, malgré que nous avons 90% de tout le monde, mais au bimi député. Donc, ma kambouza qui tellement mingi à Kobongisa, Nikoloba, Kobongisa la loi électorale, Kobongisa déjà constitution à parti. Puisque les autres ont un parti politique, na Kinshasa malette. Au moins, je suis un mobali, je suis un mais papa a nommé député, a kamati, yemoko kaka ami pesi a se présenté na national, a se présenté na régional,
à se présenter na mususu na Sénat, tout ça. Donc yemoko azui a gagné partout. Sikoyo akamati famille naye côté oyo na national provincial atie mwana naye. Na national atie mwasi naye. Na nini mususu atie susu ndeko naye. Na gouverneur yemoko ka gouverneur atie susu ndeko naye. Yango bomoni ke mboke komi na eloko babengi népotisme. Népotisme ni koloba bozoko sale la kaka intérêt ya famille. Yango tomoni lelo oyo soni oyo ebimi ke ba conseiller ya Félix na na ba conseiller ya Félix lelo oyo soni ebimi ya somo ke 92% ya ba conseiller baza ba conseiller oyo ya famille na ye. Donc liste wana ebimi ke ba conseiller nyonso oyo Félix amemi libiso na mboka baza kaka bandeko na ye. Okomona koto Kazadi, okomona kuna Nicole Kazadi. Donc to mboka to komi na niveau moko to zongi vraiment na sima, to zongi na sima. Donc Félix c'est plus sur les 700 conseillers, 90% ba outi na Kasai. Mais la Kasai yango pe na Kasai oya bango, okomona bango nyonso baza ba bena mpuka. Donc ba baza te ke ba Kasai nyonso ya lomami tete, bazwi kaka bakakwe na bango ou bien nonko cousin boinabon. Donc mboka et komi to komi na suka. Donc moyen de soussouter on a pour remonter pente parce que Félix na trahison na ye a teki mboka a meme bazo a zongi selibi sol sous tribalisme. Ce qui botali makambo to soko mona ezala ba aben chole oyo papa na biso mon sengote ambongo na papa bukundoa. Donc makambo bimi wana ekomi oyo bata bandundu oyo bata kwate tokukotia baluba wate po president na bango za muluba. Donc olie kota la qualité ya moto olie kota la moto wana akokende ndenge nini bango moko ba bosa nike tango Félix enani Kabila zaki president wa ngoi mulunda azaka katange malu malu azaka kaka moto kote wana. Donc ezala nanga kaka kote ya baki vukuna kaka kote wana. Donc ce qui t'a commis na niveau oyo na mboka na biso t'a commis na niveau que avant mutasa la musala bota la soka za muluba bota la soka za muswahili bota do bota la susu ba qualité na ite bongo biso ba mususu oyo to vandi neti na poto ngai noko na vandi na poto 40 ans presque 38 ans d'ailleurs kana mwana muke na ya ki mwana muke. Donc to na ya ki na ba ni 80 82 83. Donc tu es naka mwana muke bongo sikoyo ngai okotianga na province ni puisque bon mwana na nganya surtout makam nyonso na sali yango awa na poto na kimwana muke bongo sikoyo okolukela nga papa na nga mboka na nga okotianga ne kwatele okotianga wapi pona oyo akolobalanga ke non ye aza kota auti boy. Donc okolobalanga na za français donc naza na kota ba français donc eza soni to koma na niveau oyo ke moyen te tout le cas na kati ya société yokei na na Congo okoki kokene na fizité. Donc soko za mo fouleur et tout soko za mo mbembete soko za mo nyan mo nandete mo nyundu te donc okokene na sud Kivu te okokene na Uvira te okokene na Beni te okokene na Lubero te. Donc eskomi soni na mawa yango omoni ke chaque fois moto na monso azalaka na mambe na ye na eloko yo papa mobuta sala oyo ke biso nyonso tout tozala bomoko tata bo mama bo ezalaki eloko ya malamu ke moto mosusu okoki kozala moto ya bandundu me okoki kosala mosala kitoko na yakoma moto ya yakoma ake kosala mosala kitoko na ba Congo. Donc omoni ke soki batali yo kaka na kalite na yo na niveau ya population na vie oyo pesi bango yango ekozala bien. Donc okoki kozala docteur ya muluba docteur ya mukongo ya mumbala ya muyanzi ya muzombo mais musala na yo mte ko konté mais oyo eloko Félix ay ko sala eza ko zongisa biso lisusu na sima ko réglité ko zwa bana kazi na yo ko zwa kuzini na yo ayebi na ye musala wana te yo oyo ko tchai wana kaka po po kaka na bino po kaka bino po ekomi tourna bino ya kolia eloko ebomi Congo yango. Yango tozo sala makasi tolongola Félix tolongola na Kabila
ce qui marche, biso toujours encourager marche, marche zala, marche pour na contre nzala, marche pour na ko déboulonner ba Rwanda, marche ekende kuna na ba bengi na boulevard du 30 juin, puisque boulevard du 30 juin ezara sou ya biso ba congolais, ba Rwanda ba botola biso na boulevard na biso ya 30 juin, pour so botali neti biso awa siko niveau tokoni. L'oncle de Félix Kombonaye, Abbé Théo Chilumba. Il est conseiller principal du collège culture et art, questions religieuses, ya Félix. Cousin naye Moussous Kombonaye, Daniel Moussango. Oba benga kaye, Daniela Moussango. Moussango, aza mwana ya tataliki ou a outeki koukoufa. Il est pasali, aza conseiller. Et puis, azali ndekoya topin. Topin Olo Azali, copine Nae Chantal Yelo, yepe conseil spécial en matière à jeunesse. Vidier Chimanga, yewana conseil spécial en chargé des questions stratégiques. Cousine Nae Bestine Kazadi, Oyo Aza en matière de coopération régionale. Vidier Wana, yewana Azui Vita Club. Cousine Nae Bestine Kazadi, yewana Azui Daringi Club Motema Pemi. Oboyoki Batwa Sepeli, Ambala Libosona Congo. Moi, je suis mon candidat à un club qui était ma femme. Mais pour la victoire, il y a Kabila. Alexandre Kayembe, un autre Louba, conseiller spécial en matière d'infrastructure. Na madame Obabengi Nicole Batia, Yepe Kaka, cousine à Félix, conseiller juridique. Donc, Mboka Nabiso, 24 ans d'occupation, et donc ici, Biso, du sous-sous, na sécession. Et donc ici, Biso, na éloque népotisme. Ils ont aussi biso na tribalisme. Donc on a Congo comme ah yugo sokozuma bokontiboye keba kocha sous ce colo mosu sute ba koya ko lukaba bo mayo na poison or ba poison wana nyo surtout ezali résultat ya occupation oyo ba Rwanda ba yenango karuo puisque na Rwanda jalousie mitema mabe po boye ba keba Rwanda ba za na système na biso ndenge mote ba bantu ba Rwanda ba lelaka bibembete Rwanda ba lelaka kaka suki ngombe akufi. Soki ngombe na ye akufi wana akolela. Même mutu, ba mutu, même mwasi, Rwanda ou botoli ye mwasi, akomona ne lokote puisque akoti lo poison. Donc, ba mba zaka teke ne kibiso, ba botoli ye mwasi, ali yo komi kubeta mwasi, yo komi kubula. Te, ba mba akuzongu sa, o botoli ye mwasi, ayibi yo, ape azuke mwasi ango, ba zongu na ye nandako. Yango mwona ke batu mingi, ba bala na ba Rwandaise wana, me bana ba botaka, bango ba kanisaka ya bango mais soko ba sale ba testa de ba mona ki bana wana baza ba rwandé parce que ba papa na bango baza kaka kawama donc mobali na ya kaka na ndako mais yo po futela ga etiquet yo kanisaka cousin na ye ou nde kona ye nzoka ye wana ayaka ye mutaboti saka mwashi na ye yango moni ba kongolais mingi ba kola mukasima tango to longla occupation ba sekele nyoso yo ekobima. Donc, awa tozali na marche yo basala ki ba benga kango, nana benga kango ka marche ya santé kwa. Donc, pona ko longula mwa ba stress yango bazo ko tambola. Puisque marche mo bimba bo salaka, resultat ezalaka te. To lobaki na bango bo bima na papa na biso onorong banda lobaki bo bima na ba institution, hein, po comme ça bo tika ba institution ekwea. Bota lelo isika Félix akomi, elin ko loba, azaka ka na posa sikoyo, ya légitimité ezali ke asali sa dialogue et puis ba politiciens ba Jean Pembemba bango nyoso tout ba Martin Fayulu ba Mozito bango nyoso bazwa mwa ba poste bazwa mwa kwanga bazwa mwa lipa donc et yango zo mona mboka na biso pour la libération il nous faut un électrochoc ni kolobake tango bobimi pour na kolongola ba Rwanda bokozonga lisusu na nda kote. Yango toko lo kontinye koloba po biso toza na biso na nzela na biso moko ya liberasyon. Kuluto norengwanda akomi kuna na kongote ke asa la kaba marche ya tambo la kate. Wane zala ki mesaj yo yo bandeko na biso ba leki na biso baza na Kongo ba komi ango ke boto set mesur bo bimana ba parlema bo sale lo Kongo désobéissance civile bo sale makambunyo sotou pour que mboka na biso désobéissance civique mboka na biso ebima na occupation tant que tozali ko tourner en rond tant que bozoko Kabila zali kuna lokola roi
ti lelo oyo bomoni ba biloko esalami oh lwamba Félix a tingi ye na Belgique mais lwamba bakangaki Belgique alinga azoluka ye États-Unis bazoluka ye mais grâce à Félix azana 74 ans 74 ans 74 ans azam mukolo azam malade ba kotie la poison akimi akimite donc nous sommes les abeilles à kango distraction biso tozo ko bunda pona ko longola occupation na soulèvement populaire nanzela oya kitoko déjà ezali ponga ya ko soulèvement populaire nazo baté nazo bakaka opération to yebinda yango nde mutu e ko pesa resultat donc congolais nyonso tout il faut tozala na ngwende po ke bato baza ko bima wana soki ba bini wana ba ole ba ke ni direction ya échangeur à limiter soki kuna baza kuna na Pascal baza na changu bake kaka direction ki kakati ou bien direction bake na parlement bake na RTNC bake na place ya pouvoir to boyi ba marche oyo et kei bosuki na nzela esili bozongi na ndaku bangungi basubino boke ko bozongi na ndaku mai ezobi ma jaune na nini courant ezalite ezali soni moto moko komelinga noko yaka kakawa na butu okokotambola mutuka te o mulili o ezali awa ezaki ndoki courant ezali te na ville ya Kinshasa bozo kende nzela baselembao nzela ba makala na butu 20h bozo mona eloko te donc soki ta kozala na ba nini ba minda na mutuka ezama la mute ezama wa donc biso tozo kotia elikia kaka na operation toyebindako yango nde ekoto kosila na na ba Rwanda mais classe politique nyonso oyo eza na kati ya Congo eza ba classe politique ba bengi yango na français toxique donc jamais mbuma ya kitoko ya opposition mbuma ya kitoko oyo azali awa na Congo lokola kuto na Rwanda soka sangani na bato wana ba ye ide na ye nyonso tout ekobeba yango moni ke ye alokola asi alongwa kuna jamais akoki kosangana bato wana puisque ba politicien nyonso wana baza na bagage donc Kabila aza ko devoir bango nyonso baza ko devoir Kabila quelque chose donc asalela bango ba système ya FPI ba fonds d'investissement ça veut dire okoki ko defa bambo bango nyonso baza na ba liste ba defa bambongo bazwa ba nini ba msusu ba salela bango ba vidéo tout ça yango bomona ki mukuna tango kaka sali buya kende ba bimisi vidéo na ye yango bautu koyoka wa Sony Kafuta ye mutu azwa bambongo o akumi kosala ba video o Félix baza maboko makasi biso tosepelaka na Kabila omoni soko kuta na ye carburant ezanga kate yango bomoni badeni nesi bakomi o Kabila soko kuta na ye carburant biso tozwaka ba 15 millions 15 000 20 000 30 000 moto nyonso to oyo asambelaka oyo akutana na famille ya Kabila o azwa mbongo te atelemisa mosapi wana niveau oyo kongole totikali na yango yango wa na kobanda kopesa mpote mingi na mama Mose Kalimbaya la dame de fer na tila ki onze mbono na mo ya avant emission kambula malembe mokili ya bato oui mokili eza ya bato po biso tozali bato yo toza lokola flambeau donc toza ba héritier ya mboka bakoko bapesaki biso mpona mabele na biso to transmettre na bana mais oyo biso moko tokomi koteka mboka po na lokoso tala ba chef coutumier bazalaka susu te botala bato d'église o nzambe bazako toutaki na abe malumalu tokiti na nani oyo babengi bangoi mulunda bango nyonso tu basango ba nani batanzambe tout ça tokomi ti na bananga okomona o aza na église na ye bon tala lelo oyo tukobima o koma bato ya nzambe bayebi ke mwana wana malonda asali ba election kitoko te koma ekoma ke bokeni kopona ye armée du sali na kati ba musulma na kati o ba katolike ba église de christ ba archipape ba archibishop nyonso tu wana balakisi ke baza na bango bato ya mokili baza na bango banzambe te donc eza soni ezali mawa donc mbote mingi mama Moseka na libota mobimba mbote mingi na Sandra na libota mobimba mbote mingi na mama na biso kati nengwa botuli na libota mobimba mbote mingi na noko Jerry na libota mobimba mbote mingi na noko nanga Robert Anka na libota mobimba mbote mingi na noko na biso lokobuto Freddy na solola na ye lelo
Donc, Bakunda qui maman bien à Belgique et tout ça. Et Freddy a Kobanda l'émission dimanche à Epsinga. Kobanda dimanche. Donc, on a PC Kakalongonia. Et puis, bon, au Monipé, la photo, moyen à se déplacer, Zate Post na Maroc, au Pé Bazaka, quand on a confinement. Moyen à Kende Kokunda maman est en Belgique et Zala quitter. Mais ma camionne so elegaki malabo. Bon, te mingi, na no kona biso, Robert Mbeloun, bote mingi na Blokabi, bote mingi na noko nangai Monga wa tata, bote mingi na noko Monga opeta, bote mingi na kulutu na biso ya Jovin, na libota mobimba, bote mingi na vice-président Moussousou Ebama, na libota mobimba, bote mingi na kulutu na Rwanda, makambo ezoko kende malamu, il faut qu'on continue tout comme une ligne à souka. Ma aventure, bah tu vas à Kosala, oh ambassadeur États-Unis. Mais bah tu vas voir ça avec ambassadeur États-Unis, il paraît bah ça qu'on rappelait, puisque Azako qu'on dépassait ma mission là-haut. Donc au Kalate Boyo kaké bah bengisier, bah Kolongola ndenge bah Longola qui Peter Pham. Peter Pham, ça l'a livré là-haut que Oaza moitié chinois voilà, un vietnamien, ça l'a livré là-haut que au Congo, ils ont la malamo, il faut Congo pour katango mike mike. Peter Fama, balongolaï, le colon à balongola comme moi, na moisi, moitié indienne. Donc, yé, ezoko, amer, et tirer le musicate, balongolaï pour moussala, zosala, bazozo a résultat malamouté. Donc, Kabila, bango, ba bloqué économie en bokanabiso, Kabila, ba bloqué, ba mini nyonso, yaho bon moun lelo dollar 2000. 20, 2030 francs congolais, bientôt dollars et comme on va 2500 francs congolais, peuple a ko souffrir, peuple a ko koufa men, peuple azali ko sala et lokoyo et singele a salate, on a ko benga na banguna, oyo baza ko koloniser biso. Et ça somme on a 21 siècle, to koma colonisé par ba Rwandais. Et puis Félix Atinda ba soda biso a face, ba ke ne ko yoko la musala soda na Rwanda. Et ça soni ya kosakana te. Et puis six pays limitrophes bakoti na mboka na biso. Mais eloko moko baza koloba te na kati ya Congo. Lobby babomaki susu 15, baza ko continuer na bango koboma. Tozo ko comprendre te eloko nini to sala na kolon Nzambe po to koma na niveau oyo tozali. Donc lelo oyo eza tozo ko réitérer kaka soulèvement populaire na opération to yebindako po to bima na bosoto oyo tozali nango to kamata Félix Tshilombo na Kabila toko considérer bango mibale lokola ba Rwandais il faut ba longwa na mboka na biso mort ou vif mort ou vif maman Moseka na pesi yo maloba. Maman Moseka na pesi yo maloba. Donc, il y a encore toujours que l'on a évité ce que maman c'est un problème à micro. Donc, il faut kaka, bisomoko ba Congolais toujours conscience que et toujours na posa ya dialogue te. Toujours na posa ya kosa la na minute yo ya kosa le loko ba bengi gouvernement d'union nationale te. Toujours na posa ya kosa la politique te. Puisque epesi nga mawana son comme on a moto lokola mukebay alobake tozo kende dialogue po na kobongisa ba institution mais ba institution eza na kati ya maboko ba Rwanda yo obengani nanu ba Rwanda te et puis Mukeba ilelo aza kokumisa Kabila alobi Kabila pesi biso transition mais eloko etikalaki kaka ke Kabila fallait asangisa bato nyonso tout ba parti nyonso tout ba lamuka nyonso po soki alingaki totika ya zalane na kimia ya mboka na biso il fallait que apesa biso confiance donc Mukebayi aza koloba na place ya Kabila o nga makambo nyonso naza koloba wa tolingi susu te nungu nungu ebima tolingi Kabila tikala tranquillement na mboka donc na mboka na biso po omoni ke tozwi quand même transition omoni lobi tango na kendaki marche na kendaki kotambola na la 10e rue na limité bataille de peste ba betelinga maboko donc ba politicien nyonso congolais bosoko mona wana ezala ba Daniel Safua soki ba koti na prison
kuna basala kabango ba lavage ya cerveau, kuna ba pesa kabango ba mbongo, soko bimi, salaboui, salaboui, salaboui. Donc, bango nyo sotou, na Eliezer, oya wuta Uganda, ayaka na RCD Goma, na muto ba bengi Roger Lumbala, bango nyo sotou, bazana, batashi na bango basalaka. Donc, toza na katia pasi, bo biso mokba na Kongole, tozo sala lecture amala mouté, ya makambo yeli biso. Et puis, toza na katia esprit, ya syndrome, ya Stockholm. Syndrome ya Stockholm, eza ki ba wande ba kote li biso, ba etidye biso très bien. Yango bozo mona ke, baza wana, loko la moto yo, ba bengi ye, tunda ya kasenda. Donc, soki avanda ka na ekimia, ye ba bengi ye, ba bizo nga landako, ye o, oh, nakutane na yemei, na bengi yemei, yemei ya ebi singa zaraka. Siko na soni wana, oyo Felix a zaraki nango, ki Felix a pesi bato, loko la ba kuingu waku mwanza, balobi na ye yo kuingo kende kosala, me kuingu avandi na ye 2 ans sans asala. Me na soni wana, na ba soni nyo sotu, donc Felix a za frustré, a za ki oblige. A kende ko yebi sa kabila ke non, il faut kaka tunda akase nda longwa, pondenge a zoko imilienga, a zoko mpanete. Yango moni kuna ba pesi maloba, ya longwe. Donc tant que tu as na kate occupation, puisque na mboko yo bozo luka bobo misa mboka na bino, mboko bozo luka ke bino mongo bozo ba institution na mboko na bino, boko ki koza na bato, loko la ba ruberwa na mboka wanate. Ba bisengimana na mboka wanate. Boko ki koza na bato, loko la ba bizima, ba zakaka na mboka wana. Donc, tu as na kate ya occupation, mais occupation moko ba penga kango prédatrice. Donc, prédatrice, c'est niko ba occupation oyo ba bloquer économie na biso puisque bango mutu ba simbi ba mine. Donc code minier ezala na maboko ya Kabila. Donc moyen kutu biso tout souffler ezalité. Donc on continue kaka na iloko na économie ba benga inflation sur inflation, dévaluation sur dévaluation tant que bango baza ko ba kanki biso clé bois na côté ya économie po biso tout tonga ka iloko te. Tozan na ba industrie te. Botala na soni o ba komisi biso ke na Congo to koma kosala ba maison préfabriquée ke lokola ba sardine oyo to liaka na Congo bozo lia sardine me mutu ba kata na Maroc mutu ba kata musika bino bozo liaka ka njoto yango to komisi ko ke boke ne kosomba mur basi ba sali mur ba beti ba briki ba sali mur na Turquie bino bozo mur wana bokoti siango na cargo ba memeli bino mur wana boye kuchuba ngo na mabele eko mamio. Donc to komi na esika oyo eza na soni na mawa. Pourtant na Congo toza na ba mason baza ko chomer, toza na zelo. Na même na ba rivière na biso bana o batoka ka zelo bazali, toza na zelo, toza na saka ciment ba ciment ya lukala, toza na ciment, toza na ba peinture, toza na nyonso, to koki ko pesa musala na bana wana basala ba biloko ba maison wana. Olé ya kukuma, biloko nyo soko mi préfabriqué, maison préfabriqué. Oh, so de mouton, et bandaki, ça fait, siko yon tozo kene deuxième année, ata so de mouton morote, ezalite. Oh, boy ba prosé, ba tousu wa biwa, vital a lingi kopima, puisque, ba sali appel, donc, ako, bako sambi sa yeli sousou, do 20 ans ba katele ye, le kye bere, donc, vital le 28, il faut abima, parce que 20 ans on a atta bino moko bako ko katela moto 20 ans mais procès wana ba juge wana motanoma bango comme on a Kabila donc ba katela vital 20 ans ba katela 3 ans et mama sokinani oyo ba bengi Amida akende kokutana na ba bengi Olive Lembe akutana na Kabila wana parce que mboka ezana kati ya occupation donc le rôle mboka ezana kati ya occupation ba to bazo sala ba loi ezaka kabango moko ba Rwanda to so ba lebi lelo bakangi vita bakangi soko lebi ba bimisi puisque biso moko nanu tozwi bibondelite nanu tozwi makambonyo so na maboko na bizote service secret to zana ngote o ba bengi armée zana maboko ba Rwanda makambonyo surtout même ba o maya komela zana maboko na ba mpo bango mo ba Rwanda ba mina kamayi na bizote ba tekisi ba compagnie wana ba SNEL ba société na biso ba régie des eaux zana maboko na ba Rwanda. Yango biso kaka soki tuza na bolembu, soki tuza kaka na ba théâtre, oyo yako niko bina kana ba marche moko ezanga direction, donc ça sert à rien ko bunda,
autant au sala babilo comme sous biso en France tant qu'occupation et kota qui abalement chaque français na moi azo sala na balma na boutou azo ko saboter et loko yo batunguna baye kokota mboka na bango mama moseka na pisi maloba soko zokanga. Merci encore pour la merci mille vraiment na la dion na bokebi na onyo so ouchi koluba mako na ngatongo itani mboka na biso na lopoto ba koluba occupation na munoko na biso balobi nini basali kokunza mboka na biso. Tango moto akwabi ki batako kumzanga, seki ozali lokola moumbu. Oza kwa moumbu. Na moya lelo, seki totali isitwani na mboka na biso ndenge za koleka, ngana lubaka tango nyoso. Banani bapesi batu lokola ba ipolitika nambi, nasionalite bila bakomi bakongore. Kaka misuba na mpoka, pe bato ya mayele, bato yo batanga, bato yo bayebi isitwale ya mpoka, bato yo bayebi mwa, bato bayebi politike, bato yo bateki mpoka. Menako kamo na bato mosusu wakomi kolobao, denge nini, banome nanga, enani malonda, bako kikola ko nomé malonda lisusu te pasala ki na 2006 asala ki na malumalu asala ki na ngoi nani komo ne eso ki ngoi nani asala ki na ye aye ko sala oyo ngoi mulunda eh mulunda aye ko sala nanga ah ngai pesa nga motema pasi na kati ya motema to komi komi lela to komi ko bondela soki ba kuluba mboka na okipe yango soki bazako ba mboka bazali ko konza biso bazako konza mboka wana eske bato wana mimo kotia elike pa na bango soki bokomi kotia elike pa na bango seke bondimi bango bozala na bango bango bazalaka ko konza bino tango nyonso na mokili mobimba likambo esala makanga na songa kaka koloba likambo esala mi na mboka na biso oye yebani polele moto susu ezali susu ya kobata mate ezali susu ya kobomba na te ndenge ezalaka liboso komama mokonzi president Honoré Nganda motema mabe ene azali na yango jalu azali na yango mpo babengisi ye kuna te mpo bapesi ye baposte te kasi na moya lelo oyo bafinga ye nyonso na oyo azaki koloba ekomi komona nokolele ke makambo nyonso mokonzi president Honoré Nganda azaki koloba bike bandeko na ngai bakendaka na elektio te na mboka oyo bakipaka yango okipasio ezali na mboka na biso ata boke meme 10 fois meme 20 fois bakopesa kabino bana mboka te au moins bazwa etikete na bango batia ye kasi liboso bokomona bike yende aokonza mboka me ye aza kokonza mboka te batie kaka po bavandisa kikisa bino mitema bana mboka yango tozali komona noko na nga tongo itani yango tozali komona eske na mboka na biso vraiment soki ba nomaki nanyo ba kobenga kombo na ye malonda eske ba kokaki kosenga bana mboka penzo ba lingi mboka ba kokaki kosenga ndingisa bike to sala marche kona koyebisa to lingi malonda te ba lungula malonda ba tela biso moto mosusu lokola Jean Pierre Bemba lobaki ba tia moto a etat civil me etat civil wana ezali ya ba okipa constitutionnaire wana ezali ya ba okipa pa
valeur du peuple et valeur ya ba okipa pour ceux qui toza ko loba bongo ezali moto ya koba ko konja mboka ba okipa okipa vande libino na makolo et politique na ba vande libino na makolo Roubaix, voyez, on a tato, ou tu koyoka siko, ba koti, juste kuna, n'amboka na biso kuna, ba bomi bato, ba tumbi, ba village, ya ba ndeko na biso ana, ba bomi, ebele, me mwa mbada bike, non, banano, ba evite, me ba kufi, ebele, ba msou, ba kimi, ba tibiti, ba dako na bango. Nanya za ko boma bato wana. Nanya za ko pesa motindu, Roubaix, me Roubaix, wafani na bango na katia kisasa wana. Toyoka teta mkwa mwako ke basa la ba marche ko deklare ke biso to tambo la lelo, biso ba opoza, biso ba parti politike, to tambo li lelo, to lingi yususu ba okipa na mboka na biso te po bango ba ninga bango. To lingi bango te, ava biso to kena ba elekse fo, okipa nyo swami ba na mboka na biso. Neba so fonda kana bango. Noko tonko itani, ezali pasi na kacha motema. Pasi, moto ya ye lobo, maboko pamba, makolo pamba, aye makolo ngulu, aye atana suve, timaza tsuki ya zawaka na yango, ilambo ya lata kakao ya mpinga wana, moto ya ye zawaki kulala na litoko, moto ya zawaki kulala tango susu kwa na tiki kwala, moto ya zawaki mune tena zata na broso ya mindele ya kubrose munoko na ete, lelo yo, bakomisi ye, mwa, qui politique en a besoin du président la sa commissaire roi ba de konanga botala botala lolenge de mona mobala ntek ba commissaire moto ya saseli bino mboka asambwi simboka na bino alongoli bino bo moto alongoli bino mayele alongoli bino lokumu bozalaki na yango asambwi simbino kaka moto wana moto ya na esani moko Eza pasi noko. Ngai naza kolo batango nyoso. Oyo nga na mwami loko lekomi kole kabu. So kimi soto silani na ba opoza wana te. Ba oyo bakangi ba na mboka. Bo ungu. Ba rwande bakangi biso bo ungu. Kasi bandeko na biso misusu bazoni kokanga biso. Bo ungu pejo ya makasi. Koto mikangu la mate. Tala lolenge ya pasi weza mina kati ya kukamamisu. So ki bato wana, bolali si bango te. Ata bolali si moko mbamisu bako mako banga. Po kongole ya banga kaliwa. Po, so ki totali bie, kongore zaiwa te. Lukwa papangbanda. Papangbanda ze kongole te. Azami zaiwa. Kongore abanga kaliwa. Tala lolenge ya bandeko na biso wana. Kama mwana wana eteni mokuse wana. Soka sa tomboli kanche tena ye. Baza kwa bampoa ya ipolitika na. Soka tomboli kanche tena ye bu. Bango nyoso wana nikila. Wafani na sewo. Nye. Tala lolenge lokola za kosakana na bango. Parce que ayebi ke bango na bango balia sani moko. Mwasi na ye moko aleka loba. Balia sani moko. Balambola sani ya ipoliti kanambi. Elingi koloba nini? Bango nyoso bazala kakuna na butu epa na ipoliti kanambi. Ndenge echeni wa munu bazala kosala. Ror na ye na moi abimia za kufinga papa mbutu. Azako sangu sa papa Mobutu na butu bakeko kutana ba meli champagne na bango ba ye na bango ba sakani na bango ba memesi ba carte ya mbongo azomine na kisasa vandi swi kimia e mukromoto na eko tomboko atelemi lisusu ndenge moko role oyo ba opoza oyo ya sikoyo bazo sala epa na ba okipa me ye chenyo ya mulu bazaki kosana mwana mboka me bango mabe
oyo bata ko sana na okipa po okipa za ko yande ko boma biso okipa za ko yande ko botolo biso mabele na biso soki mabele wane keyi wana biso ko zongisa yango pona ko botolo yango bante kunange ko koma pasi soki mabele na biso ne kia sa bango lokoba to mona ko ali seki peut-être bango ba okanisa ke mboka kaka lokoba soko balo babo mukolo etongo ko tana mkonso tongo etani kaka bobalo bike ki vukuna ese kabwani basazu yango ba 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 basali yango publique na bango eke na bango eke na yango nde sika bango ba ko setuka wana tala brinke mboka na biso sokte esengeli miso bana kolomboka wana tobosa na makambo ya ba election totelemela po tobunda mpo ebele oyo babimaka wana ebele oyo babimaka wana motango wana meme ata lokoba kotangela biso ntango nyonso barwande baza kokoto barwande bakoti na Equateur barwande bakoti na Kivu barwande bakoti na Kisangani barwande bakoti na Bandundu barwande bakoti na Bazai bazali baleki biso bakolomboka na motango te bandeko na ngai soki biso bakolo mabele wana tolobi lelo tosilana na bango mwana na mwana na molangi na ye mwana na mwana na ebende na ye mwana na mwana na nchete na ye mwana na mwana na eloko ya mabe oyo kosala mabe na kanisi bako kima koyoko toyokaka kaka wao ndenge tokoloba miki toza koyoka eza okola ezali koyoko toyokaka epesaka biso somo lokola somo ya nyoka nyoka soko yoka kombo ya nyoke kufi kobanga ya makasi nde ndenge moko biso tozali tango tozoka baskotie bakotisi bankoye batonti boye batonti boye somo yango ane koma na biso toza komona biso okoka te me soki tolobi ke oyo ekoya mboka na biso Zaire mobimba 4 point mobimba wana batelemi mbi balobi lelo tosilana mama tata mwana elenge mwasi elenge mobali koko miso nyonso na nzela Rwanda akokpapata na mbongo akokenda bandeko na ngai oyo ololenge ya ndenge nini ya mboka bobokonyokola bandeko na bino awa tolobaki alobiki botika koleka bino bato ya IDPS voilà tala Félix Tshilombo akomi kosala kokanga bato oyo bakoyiba mbongo akomi kolakisa na soki Félix Tshilombo moto akangisaki Vital Kamerhe boni mwasi ya Vital Kamerhe Amida ake epa na Hippolyte Kanambe kofuka mapo abondela ye babimisa ye mobali na ye mpo na nini aye epa na Félix Tshilombo te seke elingi koloba Hippolyte Kanambe Félix Tshilombo akangisi Vital Kamerhe te mpo bango nyonso basali role ya koyiba mbongo na mosolo wana yango ye Félix Tshilombo ki president banome ye salaire na ye na mbula moko salaire na ye mo salaire na ye ba million ya sopeli bandeko na ye asopeli ba mama na ye asopi kosuma bandako asopi kosuma ba villa salaire na ye zali combien bandeko nanga eza komono na polele nga soki na yebi ki moto ya kangisaki ndeko na ngai mwana na ngai nga na kokende mpona mosu kokende bondela po ya nini sina kokende mpona moto ya kangisaki mwana na ngai to ndeko na ngai nake kofuka mepa na ye kosenga bolimbisi na ndenge ndeko na ngai abimisa ye atika ye libanda ndenge moko lokola Amida ke komifukama na makolo ya Hippolyte Kanambe emononi polele ke Hippolyte Kanambe kanashie moto akangisaki Vital Kamerhe akoki mpe lelo koloba bike wi abima me lokola biso tozaka ba ebobo biso tozali babolole soki mpe abimi
ba beterie maboko abani pe ko sala musala na ye kimia parce que ce to zeba bolole ko modele ye tamboli mokili mobimba a detournement ya mbongo na kanisi ye atabimi le ba fanda na ye asala business ne mususu asala musala mususu mais le cola mboka na biso ezali na maboko na bango ba okipa asali pe abimi pe abandiko azongi sur politique na ye boto moko akopekisa ete po mboka na biso eza na maboko ya ba Rwande tuchi ezali na maboko ya ba okipa abandiko na ngai mboka mobimba tozo kosakana na yango biso moko boyo tokuma kaka koleka koloba koloba Rwande kuna baza kosala musala koyiba kozwa biloko na biso kokenda nango me biso toza kokufa na nzala biso tokumusoko bozo kokufa na maladi babiloko akolia ezalite misala ezalite bozo tika bango kaba panda wana kaka bande kona biso oyo bakomona kuna bavandi kwa na kisasa kuna baopoza baopoza wana baza komona mboka na bango babota milelote babotami lelote ipolitika namba yeko kuta bango bayebi mboka na bango ndenge mobuta tikaki yango bayebi na ndenge komi lelo me bandeko na biso wana bazaka na mawakoto wana te ata muke bazali na yango te doke mboka ese ekufi mboka ekufi bandeko na ngai tango naza koloba foto soso na moko na moko ba opoza na moko aza na ror mwana ye oyo asala na ba okipa. Moko na moko azali na misala na ye oyo ye asala na ba okipa misala ya molili. Kasi yango pe ba bangaka soki amengi komibimisa. Bako tandela ye yango. Tina yango na bakoma lokola ba ebobo. Bakoma ba ebobo, bazoba, babolole. Bakosala ka eloko moko te bandeko na ngai. Soki tozeka sima ya bato wana, toko eloko moko ekosala mate. Bazali na mawa ata mukete na bino bana mboka. Esengeli bino moko bole botelema. Tout cela soulèvement populaire du bois à la Libanda. Bon, bon, comme au sous-sous, batelema, batelem sa bangote, batelema bangoma kona kanda, batelemi, oui, bazali na bateau, mou sous-souyo, bazako boya ma kambouana, gouvernement wana, bazali ako bombana yako batama, mais tango yo ba yo ki kanda ba bimi. Mais ma hope va profiter ma koti kati ba bandi ko sala soulèvement populaire pa mboka batana libanda koma biso toza ko kokoka ko sala soulèvement populaire te kasi toza ko ndima ba élection oye bomi bino na 2006 e bomi bino na 2011 e ye ko sakala na 2016 na 2018 oye bakamati penza e bobo oye bobo ba ye ko tiela bino elima ye ko wana alobaki ki confirmer na mboka na ye moto abi mate moto akoto te avye bi mate me ye wana komi kotambola ba buba kabino ko lati sabu ba maske ba komi na ngona na bilongi ko le kakutu ba kolombo ko yeseka maladio ye bi mate ye si ba ngoko tisa e komi sa ki so mboka to komaki komona ngana komaki komona ke di kolona se ndi ke e di pabiso mboka shantia kimbala moko mboka komati kakande okomba na njira oso tambula distance mbula ya ta moto moko na njira te ata mbua te ata nia ute ni base na modelo yu baso sana mboka na biso te tala ko sakana na bato bako sakana kona nini po wapi sakama ngo mosolo bini mbomo na kupasi pozo mbono te mboka ndenge komi mboka bakomi ko sakana na yango tango toza koloba bike ba province nini ba fortier nyoso ba mindelo nyoso ya mboka na biso nyoso ne bibwa wana ne kuwana bazeli ndimi na biso ata moko alingi biso bazairwa te
bango nde bakona bango pike soki boye bakate bakona kona bango bapike bango nde bakanga banjela na biso ya ya bitumba oyo pona kobengana basubi kobengana ba na ba okipa wana okena sasun sasun besu pike zali okena Angola pike zali okena Zambi pike zali okena Tanzanie pike zali okena Sudan pike zali totanga te po bokuna makote biso ba Uganda ba Burundi na Rwanda ba pike wana nyoso wana makuma bilimi na biso mazako saila ba okipa me ba yeba ba tuchi wana ba yeba ke ba uta wapi ba bandaka ko ba bandaka na Rwanda te ba uta mosika na Ethiopia wapi bako yaka kotikalaka ko konchamboka ya batoko yako ya me mboko yo bango ba longi yango ba koma ba ngonyo su ba koma ezali kaka Rwanda wana batuchi baza na Kenya baza na Burundi baza na Uganda bazali na bamboko mosusu to monoko oyo bamboko mosusu to tanga baza muke me basimba mboka wana te me bakoluka nini bazwa njoko kasi bawe ba voisin na biso baza kosepela bayeba ke bato wana ata bambula na mbula ata biso tozesu na bomoite abina kokufa njele yono kufa lobi mponga bakabi nzambe alobaka moto oza kokusa basata pourkua biso okufaka kaka na mbula ya moke nga na kokoma buka batuchi basili kokota na kati ya plaza bazala kuwa na plaza kuna po bango balingi mpenza bazala international bango balingi bayebana bango balingi bakoma na mboka nyonso bayebana meme na Angola basa koma na bango na Angola bavanda kuna na Tanzanie kutu bazala na bango banda kala na Zambi bazala na bango banda kala me loko bayebi Zambi kuna bazamba tamatata bomoni tango basali ba election na bango babomela kibiso yo pase na ina bosani isusu kombo na ye oyo babo makyo ya bimaki ya iko baba polele ke moto wana azali Rwande bayara mboka na biso mbanda kala soki bo vote ye toko koma sikuba esclave ya batuchi babo ma pase wana ndiki da po pase na bosani kombo na ye lisusu babo ma ye bande konaka yo lobi bino bo lobi kaza mwana mboka koma na mboka na ye bolobi politika na bazali kangore koma na mboka na ye atongi ata lihongelete atongi yango te lihongele oyo mpona biso babengaka ndako oyo batata mibali bavandaka bakumu bavandaka mibali bavandi kuna balambi basi balambi biloko baye kopesa bango esika na bango bavandaka basi bavandaka kuna te atonga ata yango te me kenda kota na mboko oyo abo akola kuna soki abotama kuna na Tanzania bokoma kuna na Tanzania kuna botala eloko ya sadi alongoli ofida na biso alongoli ofida na biso ake kotia ngo na Tanzania ekomi ya ye soki boye bakate ekomi privé ya ipolitika nambi ofida wana elongwa na mboka na biso ekoma na Tanzania oyo bakina akina kotonga kune ekoma na Tanzania omona wapi douane ya bato mosusu elongwa na mboka bango kina bakina kochanga na mboka mosusu bomono wapi balobelaka yango kayembe tolobelaka yango kayembe kenda libela ebunga na mito ya bato bato balobi akakutu atate bandeko na biso kuna bato bosana bango tobosana kobosana bakoma bango bangole oyo mboka nini oyo bandeko na nga nokotongo itani take biso bana mboka tolingi kotelema te po tosala baelektio tosala nini soulevement populaire batonga bakobandaka kosakana na biso kosakana na biso meme mindele bakomona biso babolole so mindele bazakosala ko ndengwana po ezali kanda abi bato ya ndenge nini oyo
biso to sala kina molili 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 to kwa saki to zo banga biki mukolo yo ba kongole ba koyoka ba koyeba eko zana biso ndengeni nesi koyo ba mwona kwa biso pamba ba mwona kwa biso pamba ba wabi oyo ba kandenge oyo yandenge nini yoyo tala lokola ba kamacho wana ba chini soki ya sola penja felisi chini ba zali azali zaiza azali kongore mais tala gouvernement na ye manani ba tondi kuna oboni koya ba toba zali soki ta onga na za koloba mboka na biso mafia occupation ya mafia soki yondimi ko sana politika nambie yaka na yo sala na yo lokolo lingi yiba na yo lokolo lingi po komi mboka ya mafia yango na bango baza ko sala ndenge wana yo mono wapi moto yo manda na ye sili yako makakopesa motindo ya banda ko dirije mboka wana mpe batone bakomi koyembela ye botangila biso bamboka nyonso soki president na longoi eske bomona ka susu de banakada komo ni ele baka na gouvernement komo ni ele ben esaka ka susu de ko ba tikete na susu zera ka bilo ko nini simalongo la longo la ka yango asaka ba fortune de susu zera ka te koma moto yo bolobi manda na ye sili Felisi Chilombo nde azali president me moto ango azali kaka wana za ko pesa motindo ya ba mapinga azali ko pesa motindo ya palais du peuple azali ko pesa motindo bipai nyoso bande konaka ni seki ya ni yoyo tumi longwana no na boumbu oyo bande konanga yi bino bana mboka soki bolobi ke botelemi muta ko kangela bino nzela zali te soki bolobi ke lelo biso totelemi tolembi bokolela pasi me boza kolela pasi yango pe boza kolubuzo bima kosa ba marche ya election oyo election ebomi bino election enyokoli bino election epesi bino souffrance na souffrance tina siko boza konyokoma pe botelema penza vraiment bokeza ko sala nini ke biso tolingi moto wana te tolingi malonda te ba malonda aibaka me ata balongoli malonda lelo lokola bino botamboli bosepeli abike bolongoli eko change te bakoti ya kaka moto na bango soki bino lokola boza kolela o moto etat civil na etat civil infiltre eza na kati barwante bazali na kati ba oyo bayeba minoko na biso ba oyo babotama na mboka na biso ba oyo ta mosusu bakola na mboka na biso ba oyo bayebi ko ba français ba oyo baye koyeba lingala chiluba kikongo bakobimisa moto wana bino bokanisi ke aza moto na bino tala lokola bajija ya constitutionnaire soko tali bango mpenza malamu atako balobi ba oyo mosusu wana baza bato na biso ya kala bato na biso ya kala mais barwande bakoti na biso kala papa mbanda ye kola kikoloba lisusu na 1959 bakimaka mboka na bango bayaka barefugie na mboka na biso 59 bakoli tolongoi nano wana na ntango oyo baza kosala nini ya jikamine kuna ya katanga kuna si ba belge bako ya kosopela biso ba rwande na ba ugande na ba burunde basako ya kosala misale pana biso batiki bandeko na biso bakotisa bango me ezalaki nde wana ezalaki chaine na bango bayebaki mbula na mbula na mbula mbula moko boyo ba rwande wana bakobotama bakokoma ebele na congo soki toye kobisa likambo boyo bakozala na kote na biso parce ozomona mingi wana mingi bazali bakoko ya barwante noko ngai motoroko ya momukweba enga na kokoloba makambo na ye moinga na baka makambo na ye nabaka makambo na bango ti bango nyonso na bazali baokipa eske bato ya normal penza soki ozali penda mwana mboka yo kozalaki osuteni motoroko ya oyo bakobenga Moïse Katumbi me ye aza moto ya Moïse Katumbi ntango ye aza moto ya Moïse Katumbi
Moïse Katumbi égale nani? Égale Hippolyte Kanambe? Hippolyte Kanambe égale nani? Égale nani Paul Kagame? Batouana. Oh ya outi kokufa oyo oyo woko benga yeso ki nani azaki sibi moto ya ya nini soki na sire goma soki nini. Oh ya outi kokufa. Kamata histoire na intenge balobeli yango. Soko landi yango bien logi pe na yoti wana bayela biso kala. Wamba dia wamba. Voilà. Ndenge bapesi histoire na ye. Na Tanzanie. Comment Congolais qui en a pour refuser na Tanzanie na likambo nini? Azalaka nani? Il faut que tu me dises quoi, non? Bazali batu ba kote la biso banga kala. Même au boko benga elle lo na ngaka kuluba na sukaka. So na komika kana dutaka. Na dutaka te do, na dutaka kona kubimisa yango. Pomba to alia mama musika limba ya lekisi, ya lekisi. Non, na lekisi te. Na zali boma te. Na za moto. Même au boko benga bati soki mukweba, soki mukweba. Landela nationalité na ye. Moto nyonso oyo aza kotia garon na mpoka na biso. Oyo azalaka na ipolitika nanda banga ka ipolitika nanda etabi misa makambo aza kosala makasi boso mwono kwa bike ya azali elombe ya banga ka ipolitika nanda ete. Me soko lantia ngo malamu tala bande kuna biso ndenge bazonga kasini. Bazali bato na bango. Makote la biso na bamikuwa. Ma kote la biso tina misi sa. Ma somba ba mpoka na biso, ba village na biso. Ma togo kolo bako benga, ba matata koyo, Rwanda 100%. Nibu komisa ye, Congo rrr. Vita la kamere ya, Rwanda utu 100%. Nibu komisa ye, Congo rrr. Toko tanga basa ye bili. Zoe ya kota ki lobi lobi na mpoka na biso. Asani nanu atape me na mpoka na biso ata 20 ate. Zoe ya kokisi nanu ata 20 na mpoka na biso te. Me tala lokumu yoba na mpoka bape siye. Tala ndenge ya komi. Po ngayi na dinga anakumi sa te. Atongi kuna e. Asali kuna. Kana asali kuna te. Atonga munene. Atonga budinge. Atonga vila. Atonga toe mbakata ya ndako monene leke mbuta tonga. Azali toujou okipa. Mwana kobete na ye maboko te. Po azali okipa. Po azako lope bino. Po ye azali okipa. E denge moko lokola oyo acholi bino bana mboka. Akatonge ni mino kamwa l'hôpital alihange. Tala kamwa l'hôpital l'hôpital angwende ki batonge ni pe yang. Ato kwa batu saka. Batu bako saka na mboka na biso ya. Batu bako saka na biso ya. Mobutu. Mobutu ya ki wakuta l'hôpital mama ye mwoye atia ki nakumba papa na mwane tango tosarebo otatisike. Kulungula bakombo ya l'hôpital ya jeneal. Kenza ki l'hôpital ya berge batonga yango. Mwana ni Mobutu. Asala ko ya ye privé te. Po ya nina bongi saka kaka yango. Ma klinike ngalye ma kinoise wana. Ndeke toko kakasitwale yango ya ba klinike kinoise wana. Po na nini ye abebisa yango te. Adetuya yango te asalo ya ye. Me alibi ki ya vali mwana mboka na bongi saka biloko batike ze makasi na bongi sa yango. Abongisa ki yango. Lopite mama ye mubiso tango toye na kisasa. Na ezaka na mutu nangai. Nde kona nangai kiko aboti. Toki na otayi tupi na kima aboko pamba. Tomema ki miloko akulia te. Ti baza komela kuna. Kolia baza kolia. Bapondu bako lamba. Mabumu bako lamba. Banyama zamba. Babiloko. Tozoke na kwa tozumo na ndengi bako kina kopesa bango. Na mama yemo. Me lelo yo kina kotela mama yemo isali ndenge komi. Me mekuta kwa kwa baboya kumbwa ya mama yemo balongoli kaka mbala moko mama yemo bati hôpital général. Mi soto kozongi saka yango. L'hôpital ya roi Bordeaux isali na kamasina. Noko batonga yango ya kitoko.
pourquoi moi si on a maman Olivier Lemba qui n'a qu'à t'accompagner ça et à ça l'angot publicité pour comment appeler malam l'hôpital Saint Joseph n'a limité mais pourquoi parce que bango baye ba détruire ba zo détruire ba ko bomo ya biso nyonso bango baza ko salo ya bango pour bango baye na mpoka na biso business commerce et boko bete na ngoma boko boko kaisa ka l'hôpital ya ngoba sa bino ya ofele mais l'hôpital na bo yeba bino ba de ko na biso botraka na mayele mokuse lobi lobi ya coronavirus e bimaki awa ye Olive Lembe na Vitara Kamerela si ba sa bino ba commande ya ya chloroquine chloroquine yango ke yuapi totu na chloroquine yango ke yuapi Mino bande kuna biso bozali na kati ya poto awa bongo. Mino bovana ndebo mona kama kambo polele. Benga nde kuna yo ata mukolo moko atia lokolo na kati ya l'hôpital yo wana ya mwasi Olive Lembe tezali l'hôpital viva mort. Makobanda kuboma bato kuna malembe malembe. Po bato bakosala kuna bazali bato yo bakopesa motino na Olive Lembe na ipolitika nambe. Bomoni chat nini sentinelle nini hôpital sentinelle ndenge za ko sisa bino botuni na biso soki bato bakina kuna soki bamaka kubika et puis soki bato bakofi ole bakina utia bango na ba morgue mususu pona lokumu kaka tokwe ko tika mtu na sentinelle na nina na hôpital sentinelle l'hôpital sentinelle tango kuna utika bango kuna boibe leko ni basala ka mare ya bango ya bande kuna bino balongola kango mitema ya bande kuna bino balongola kayango soka kufika malali ya mabete soka kufika malali bo balongola kayango ba injo batonti kuna bato ba vandi kuna longwa docteur likolotina se ba inje na ba inje business ya nchoto business na makambo nyoso na mboka na biso oyo ba okipa basali ko sala nana za lakawa buso ndiko nanga bengi ba bengi nanga bi jamais ko kinaka na ba hospitali wa soki atoke na hôpital ya privé ya muke oza na mosono ba kusanya moto na malamu akobika l'hôpital oyo ba fungoli mbangu mbangu 18 bande kuna ngafu bo sosolo konano 18 batona ba vani na mboka na biso après ba bata misima ya Felix Chilombo mwasa na ya kola kisabike atongi l'hôpital et mais l'hôpital yana ezali nde liwana bino te Makuba ntako sisi sabino kuna na hospitali wana te. Ya kotia dokter ya mwana mboka te. Ya kotia ba efumeo ya pamba pamba o kato ya solo penda. Eko za batumeo bakubando za motindi pana bango. Ya zana ron na emu nene mwana mwana za kofala. Soki ya zoko kanisa na mkutu ese binye mkauka o ya za kauki. Pwazo ese sisi e nchoto na emi sopona ese kauki kuna na kati ya nchoto kuna. Yenda kanisiki ndenge ya zako yesa. Ba teatre ba collabore ba teatre ba teatre ba comme si ba tonaye ya kanisa lala kan ao lala ndoto biso to kondima epo akoma president na mpo president na mpo kanabise alors soki mwa sona komi et c'est bande kunanga soki yesu akomi lisusu boye ba to koloka ka lisusu bitumba oyo te atato matato kita e kozana biso ma pasi pona kolonga yango alongonga na biso poto kangalo bine wana ya 2023 ke lecture sous ce sala mate bande konanga po bango bakosala bango lokola bazali wana bakosala kaka kolela mno kwa boy bakotika te esenge biso to kima mpango poto sala sous le populaire to bwa ka bango libanda soto bwa ki bango libanda babilo ko nyoso wana na miniti esili na yango vraiment ezali pasi mingi nako na ngatongo itani mbote mokonzi president Honoré Ngbanda elongo na bolonga ni na mama Ngbanda pe na bana pe na bakoko na uti koyoka ndenge olobi oui ebele pe ba uti ko benga nga kotuna ndenge nini bino bokomi sikoyo bolonaki mokomi bomona lembi ngai na zozo msema ngoka ndenge olobi na zanga bike eske tango yo tali bilingi wana otanki makomeli Zonga otanga makomeli yo bakomeli ndaki sanini ekomami kuna. Seti meziri yo mokonji ya sengaka yango mbula na mbula.
yango ba yeko bimisa ngo kola kisabike, botala, boza kokufila ba eleksyon, ba ako bomabino. Botala, to na ba seti mizi yo tolo baka nango bandaka la soki tubo telemilaka nango, bo salaka yango bo bimaka ba bisika nyo so wana, ndalelo ata felisi chilo muta ba nomie yete, ndalelo yo ba ukipara tamo susu ba zali wana te. Eloko yo to sala, yango yo. Ndalelo seti mizi yo na soki ba sali yango. Eh? Bande kona biso ba bimi, ba mi pengwa, mi balongoy. Rwanda koza na makasi te, tutia kokoka yusu tute, paske tutia za kolonga biso po, azali na bande kona. Mbono kwa nane ipolitika na mendega komi na force yusu ya makasi, po abata misima ya ipolitika, ya Felisi Tshilombo. Ndenge abata mi aza kotala rore mosala moko makasi, bomwe ndenge bazali koboma. Rubero tozali koyoka ya kutu kutu, akomi kosala polele, po na nini, na mukiri mimabai bake, prezidoi kongore, oya ze kongore, aza koko kako, potisa. Na kati yote, mamamo seka na kati yote, Felix auti ko sala conférence po voyage na esi na Braza, auti ko lubake, bango na kabila bako kabonate, ezaka kamwa ko swa na mike mike, me basi ba bongisi, ifo bako zala kaka wana. Do batinyo sotu, baza ko zela ke, chilo boati ka kabila, donc ezali kaka bozo bana bango puisque Tshilombo akotika kabila talo bien wa kotika te donc ba ko bongisa makamu na bango nazongo sio maloba nako Tshilombo atika na kabila te azina kabila changement moko te eloko yuko zalande soki ya lobia tika na kabila habi mande ayebisa bana mboka lokola muzambo talo baka ke bato tozela bango politika nambe ye moto tina lelo banome ngai tina lelo ndenge na komia wa ye moto achaki ngai ye kaka moto azao konza mboka bobima bo tobingana na bango bwana nde ekusimba kasi kaka ebele boye Felisi Tshilombo akoka bwanaka na politika nambe te bolongola na moto na bino asaloba yango mbala liboso. Bolanda moto langaji na ye bandelika kaluba. Yako kabwana kana ipolitika nambe te bakomi wana bomanganga na bomayo. Soki ipolitika Felisi Tshilombo palangani ipolitika nambe bomaye. Paske basa ebi feblesi na ye. Alubaka ebi atako simba mtu kite. Boyo kakate emoka lubate. Na vina ye ebi ndeki basimba mtu kite. Ayeko babi azali na experience te moto azali na experience ezali politika nambi akoyeko la experience na ye epa na politika nambi koma biso tozali komile la kaka boyana na politika nambi akoboyana kana na politika nambi te po politika nambi motapesi lokumu wana pona na Felisi Tshilombo motapesi ye sika onezali politika nambi na polo kagami ya koboyana kana ba Rwanda te bande konanga ce qui nous ont dit il Felisi Tshilombo ko changer ti bokoma na 2023 bokepe na ba election soki a sali malam nazo bise mino mbala na mbala soki Felisi Tshilombo atosi mibeko na bango oyo bango na bango bayoka naki aza ko sala bango musala bango kitoko bakoprogramer kaka lisu Felisi Tshilombo aza bakaka na boti yango na moto na bino ndenge na koloba. Meme ba leader ba ko babio toki na ba ko yakokosa ba ngona ba Amerika kenda bo misakabana bo sala ba march bo sala ba discours ba tuma mona bo komi ebele mbala oyo na 2023 ko tia bango lokuta ba tuana soki banga ki ko tia mate fa yunda ba tia ki boni mutaganya ki ba tia ki ete me ba tia pembeni est-ce que bino bo zoko kanisa bike soki biso to sali soulèvement populaire terre Felisi Tshilombo akoki pe kokenda lisusu soki aza kosalela ba Rwanda mosala kitoko ndenge bango babata misima na ye po bango ntiela na bango mosusu mibale misato ezali te mosala drone na bango kako bakobundira o bakosasa biso o bakoboma biso bakokufisa biso bakokufisa bino banzala eloko moko kaka po bakata mboka na biso soki bakati mboka na biso nde bokomona bato wana bakoki makoto kuna basali pibike na bango, bakomi kuna, batiki biso mutakala. Bozo ambote, papa jeli ozo ambote, elongo, na libota na yomu bimba, pe na kukina kupesa,
mbote pa ya mama kati botu ozwa mbote pe na kuna kopesa mbote pa na kotongo etani elongo na bolonga ni nayo pe na kuna kopesa mbote pa ya papa Jeli na sotanga ki papa Jeli pe na kuna kopesa mbote epa ya papa na biso lokoboto na yebike pase zali na motema nao kokata kobenga mikolo yote tokobenga na ozwa mbote elongo na bolonga ni nayo pe na kuna kopesa mbote pa ya papa na biso ya jove ozwa mbote elongo na libota na yo mokuba nazungi seyo maluba mokuba. Merci mingi esengo mingi biso tulobaka yango etilo mbolobi que nous allons pas nous séparer, on voit les intérêts de notre pays, nous sommes en coalition et nous allons essayer de trouver des solutions. Donc batonyo surtout on a moni mikolo oh oui tilombo ya tiki kabila a komina ba Martin Fayulu nyoso lokuta na lokuta parce que ba kabila na tilombo baza kolia bien tilombo ya kiwana ba simbisa ki e pouvoir ko simbisa. Donc ndenge yo moko uti koloba wa mama mosikake oyo tozo komona bato mususu na corona on dirait bazala kokwa ba vegle oyo moni ke ye ezala ami da memina bana na ye bakende ko seng ba pa ya kabila. Ça fait deux fois. Aki kuna pa Kabila, le réseau ko la ki sa ke pouvoir rezana maboko ya Kabila. Oyo muto ya tchaki mo makelele, bakateli 20 ans. Donc ye mukuna. Donc bakateli 20 ans puisque yes, akena ki ko porter plainte na Kinshasa na moto bino bo komisi roi, yo ko ko funda roi, oyo abalisa yo, oyo pesa bino ba mbongo. Omoni mikolo nyoso basekere ya bato batanzambe soit disant nzoka nde baza batanzambe te baza vraiment bato o babenga ba pakano omona ke bato basonika futa omona ba denilesi omona o to liaka comment un pasteur alo bakato liaka Kabila lesa kabiso kitoko soko kutani na kimbuta okosepela okozonga mutuka na carburant okozombongo donc ba lakisi biso ke bato nyoso bakendaka na binzambi wana donc bokendaka na bino kaka koteka molimo na bino bomemaka bambongo na bino pona kuenrichir ba miyibi yango na kati ya Bible balobi ke bato bakosufrir mingi ezali bato yo bayebaki likolo ba nzambe mais basaleli yango te ba eglise mingi o eza na Congo ole baloba ke to sali mabe mingi nzambe elimbisa biso bango bakoma kaka okokende poto okozwa libala, okokoma moto ya riche, okosomba mituka, yango bazosala evangile babengaka ya prospérité. Donc, evangile ya repentance, ya kosenga pardon Nzambe, vraiment nasali lisumu, mais lisumu nasali na kozongela ngo lisusu te, olobi yango vraiment oleli, wana Nzambe ayoka. Mais mingi bakoloba bino bozalaki ba pasteur, bozalaka na ba église etonda, mais ngai nayebi bino te. Boke ni alifelo na ebi binote. Po oyo soni, basoni kafuta, ye azo bongai, naza parmi ba pasteur ya liboso a Congo. Yango naza mokonzi eglise ya leve, bino boya ko beta, mabanga na eglise nanga, yango na ebi si eglise katolike, ngai nazo menase bango, ke ndere ba yaki ko zoba kuluna, ba bamba mabanga na eglise nanga, ba eba ke ngape, soni kafuta, soki na bengi batu nanga bakopanza ba eglise na bango ya ba katolike na ba eglise ya ba mupe eza soni na mawa nivo tokomi mais soko moni ba mère sinyoso eza parte ezoko lakisa nivo ya peuple congolais po bazwa kabiso na ba emotion bokomona kaka to sali marche plein na plein ah sikoyo tokomi lokola lamuka tokomi lokola IDPS lamuka na IDPS ayo kani eh toko benga na ba Rwanda lobby bokopo na kaka Felix Abimi oh dialogue biso tozana biso bien na Kabila donc moi ba nungu oyo on va trouver des solutions pour l'intérêt du pays, nous avons pas de soucis ensemble, nous allons rester ensemble donc makamnyo so bozulo ba bilobela wana yebaye akati yango donc boke sana kati ya occupation et occupation est l'ennemi puisque tant que Kabila zaraki wana tout le monde a capté que l'avion rwandais est à 6 fois par jour na Congo na 500 personnes bateau bazoka avion en retour
bazalaka te. Kaka avion wana yango kaka eza kuzoa na mboka na biso. Na ba mboka na biso na ba kasumbalesa na partout kuna partout donc bango moko ba minerais zo kubima nango lokolo ya mai. Yango boboni moto yo Katumbi wazana ye Tanzania Zambien aya kokosa bato bobima bampangi na muno beno bima sambu na kunwana sambu na bola na beno alo bana chiluba alo bana swahili me mokolo bato bakobima ono ngai balingaki baya kobomanga complot yango moni pona respecter makilebi mate nga na binite donc elakisi na bizaleli na bango na bible babi bato mabe bokoyeba bango kaka na bizaleli na bango yango oyo tozokomona na bato oyo bomoni pe alamuka ah bomoni ba plein bon mokondi na biso Martin Fayulu azozonga le 2 août bozale bele to yamba ye bozale bele bokoyamba ye kaka ndenge ba mesana ezage na bango wana akobenga bango bakotinda kaka kasongo soki ba monika kaka bo boyebo ya ba betel bino mwana mutua mwa ba gaz lacrymogène bozongi na ndako na bino ba oyo bakozoka bazoki ba oyo bakufa bakufi. Et puis, à Rwanda, et qu'on touche Bango à tate. Pas plein, ou qu'on soit plein à yo, même ville à Kinshasa, on a 18 millions d'habitants, et qu'on soit la Bango, et l'autre côté, pour l'obinango, Chilomboué, Moraya, pour le paquet. Ah, biso, tout ça, un problème, t'es dans la coalition, na biso, gana Kabila, tout solo là, na biso, kitoko, mais, ben, nous, on est à l'ingaïté. Nous allons tout devant Sassou Nguesso, na Sassou Koutazo Seka. Yepe Sassou, wana, yé mutaza vraiment putazo côté ça à côté qui bosso ba rwandais donc ça soit en moto yoté ya ko kene ko talai ça souffre fois longwa à boma lisuba lisuba zo kamboka o lisuba lingaki ka ko tika ba français à koma côté mususu ya ngo boni ba kwa kola e moto wa donc ba to nyo so ba kufa ki six personnes wana et lo ko moko ba zo ba ite pesete ba to nyo so ba zoka ki zoka ki zoka ki na ba marche. Et là, comme on a dit, il est Félix a dit que malgré que ça marche, il y a un peu de Kabila. Donc, on a dit que le peut être brasé. Donc, si on a dit que le Taliban est là, il y a un peu de temps. Pour que le Taliban soit en opposition, il y a une majorité. Il y a un peu de temps. Donc, il y a un peu de temps. L'espoir n'est pas le temps. On a un Rwanda, tout le monde a une stratégie. Oye lobi ke le pays est occupé ba sala ke élection te le pays est occupé ba kendaka na dialogue te po dialogue wana e ko sala eloko moko te ata botie Yesu na place a seni mokolo ba ko pesa resultat e ko sala kaka ba to Kabila denge kaka ba sali bino e sala na sena e sala ba gouverneur ba ya ba province e sala na assemblée ba ko sala kaka ba to na bango. Donc, ce qui vous connaît qui marche autour de Baki, vous connaît qui marche pour na malonda, donc ça sert à rien. Et ça car le coup la marche au yo besoin qu'on paye ça sous bata Kabila matas. Bien on m'ont preuve bateau yo y a FCC balobaki bango pe bako marche. Mais pour la nini ba annuler voyage marche na bango, ba annuler marche na bango parce que balobi que ça sert à rien puisque bango ba bazar pour ça bateau qu'on marche te puisque bango tu vas simi mando qui bango basi ba bilo kone su toa. Donc biso ba congolais soki to vandika ka boye ke yo to tia espoir ke mokolo moko boye Félix ko kabwana na Kabila donc toko tela miso toko yeba eloko ko sala te po Félix a koma na ye kaka moto ya Kabila. Félix a zandenge moko na Badibanga. Félix a zandenge moko na Tshibala. Donc baza bato yo baza ko salela occupation. Félix, il faut que tu aies une liste. Il y a bato nyonso yo, il faut que ça la bango opération to yebindako. Et si ka nyonso Félix bandako na ezali, et si ka nyonso famille Félix bazali, il faut que tu aies bango lumbe lumbe, il faut que tu aies bango moto puisque Félix a kozonga na isimate. Le bato tout bazo tia espoir oh, ma marche bimi, to komona to kosangana na IDPS poto benga na bawande, moto akubenga na bawande bazate puisque IDPS bazako lia wana. Il y a Félix Albi qui a tindé Jean-Marc Kabunde na moto Babengi Moussouana Bassa Lagnon surtout Babongisa ba violon na bango basolola pour hein intérêt ya mboka mais mboka eza na kati ya mboka ba Rwanda intérêt ni mboka za nango kozala na batwana oyo ba kotele biso 24 ans
yango tozoko toza na kanda et puis tozoko lobaka kana peuple congolais il faut ko bima il faut sikoyo ko annoncer te il faut ko préparer babilo ko bengi cocktail molotov pour il faut ko présenter na peuple congolais que ce qui va bêti gaz lacrymogène c'est pas la peine ko kima ce qui va bêti mansasi na likolo c'est pas la peine ko kima bino boko telema bo batami sima banzete bo simbi kaka ba milangi na bino oyo eza na essence na kati ya milangi oyo eza na singa bokozala na allumette opelisi yango obombani sima nzete obwaki obwakeli basoda wana obwakeli basoda puisque soda oyo aza congolais oyo vi basoda bazwaka soki 12 20 dollars par mois oyo baza kobana bazokelekela cité oyo na babana bakoma kosenga bamandi yango ya Kinshasa wana kaka bana basoda wana oyo bana basoda baza na venir te c'est pas la peine soda wana abi banandila po aya ko empêcher congolais abengana papaya or faut bo édiquer basoda wana baya bozala nyonso tout elongo poto bengana opposi occupation oyo vendi et c'est lundi occupation oyo lundi na ba rwandais oyo famille ya Félix a komi pe bakomi ko luka mwa ba diamant ba minerai ba koti koti ba kop na katanga kuna donc ba kubazuye lundi wana na mama wana Marthe jamais bakotika bomengo yo bazu yango na 18h donc ba nzombo le soir ba uti kozwa il faut peuple congolais a bengana Félix il faut ozwaye le kola rwandais Félix il faut ozwaye te le kola congolais puisque un congolais ko trahir mboka na ite moto nyoso azo ko trahir mboka na ye wana football antaye ye wana football ko ya ebino do surtout pour makambo otobima vraiment il faut pesanga kanda na mawa komona ke tango bazusa ba marche wana ezalango distraction pa ba rwandais balbia botala bino bosu mona robert wa marché bosu mona nyakuga botala tamboli bosu mona bibisengima na tamboli baroba ko ki jamais ko tambola puisque bango mtu baza ko diriger makambo nyoso zo ko salama bazana pion na bango komona etilon tilon bozwa ka assurance pa kabila ko bisa tikatika mango ba patambola tikatika biso yo oza president omolinga za kubatela yo donc on entendu makambo nyoso tuona te yango moni tino mautu ko bango vérité na sasungeso zo oseka ke non biso to kosa nyoso tu coalition za kitoko et c'est la première fois que coalition boye et salama en Afrique et yango moni ki na CPMI d'Afrique toza na cohésion do bazo bo balandaka ide persona ba mubenga nyoso tu wana bango moko bakozala fatigué puisque bango moko bakokanga ba radio na bango ba télé na bango po bakomona ke non ba trahir bango yango peuple congolais ezali sikolo dynamisme ya sika eye oyo ekobima ke soki marche ezali itinéraire ezala te po bozana pour ça na ngote mais marche faut ezala bokotela bato wana bosali ba liste bokotela bato nyonso tout bazoko favoriser occupation moko na ndako na ye botumbi ndako botumbi mutuka na ye wana bako sentir que oui peuple vraiment lingi bisote mais oyo akosala ba marche ya kobina ya kobeta ba mbonda wana eko apporter eloko moko te vraiment ezam mawa mingi eloko tozana ngo espoir ezakaka kosala sept mesures ya kulutono ngwana ezakaka koloba kobima na ba institution kosa la désobéissance civile. Bosa la désobéissance civique. Oyo ke, bosa sous une civilité te par rapport à régime wana. Bokomi kosa la sabotage ya régime wana. Eza ke Félix na IDPS botumbi kunda na limité. Eza li ke Félix na IDPS amo na ke peuple congolais. Bakomi kosa attaque na bato na bango. Na physiquement boye. Puisque sinon te, to retire la kaka boye. Pour aucun des deux, bien ici, quand on sort aucun des deux. Donc, Kobima, ils ont malamo. Que le 2 août, Bobimi pour la faillite. Mais sauf quand Bobimi la faillite, nous avons beaucoup quoi accompagner. Banda Changu, Banda Njiliti, Nanda Kuna, Yekuna, na Faden House, ça sert à rien. Et pour que ça ait le côté. Et puis, il y a faillite, à cause de la plaine à Ndinga Lindi. Mais en côté, et Kobang, il s'est rendu. Et là, on commence à rendre plus que Bayaki, maman, c'est Colobi, Bayaki n'a pas beau temps, pas sous Bazaki n'a pas silly pité, est-ce que Bazaki coûte n'a pas dollar en haute na poche? Tant que Bayaki, est-ce que Bazaki coûte n'a pas dentifrice, Bazaki coûte n'a pas bosse à dents, Bazaki n'est l'autre côté, les lots au Bazoué,
ba Jeannette ba koma na ba compagnie aérienne moto moto koma ba koma na ba trois avions Jeannette za na quatre avions Zoé trois avions et puis Chilombo kanga ba avion ya l'état congolais ba kanga ba avion mi balai ya l'état congolais et puis kanga ba avion mousou deux ya converse donc et puis au moni a kamata douane na e acha kuna na Tanzanie donc mbongo nyoso to a douane kota kawana ezo kende na caisse kuna na chèque et puis Chilombo boloba ki boleli ba passeport a mais azaka kana contrat na e na groupe wana Semelex kaka bino moko ko commander passeport ou foot en gros $300 pas sur tout ce que bon hein le peuple congolais a communayé résilié a continué kaka na badance a continué na stratégie ya kokote la bateau ba salibiso mabe ba boshaba ba chibala ba badibanga bateau ba salibiso mabe ke faut kokote la bango ko benga na bango mais oyo mieux surtout baza ba journaliste wana journaliste ya malamu azana ite bango no surtout ba journaliste ba benga bango ba journalisme ya coupagisme ba coupagiste donc au PCM bongo asale le article yango moni ke ba bato nyoso bazela ka article uta kana RFI oyo uta na ba France 24 oyo ya Sonia Rolé yem ta sali ba banquette ya mbongo oyo nyoso tu ya famille Kabila bango tu basali banquette nyoso ndinga ba bomaki ba deux ba Jean ya Monisco wana catalane na mususu wana Sharp donc ezaka ka ba midele oyo biso ba journaliste na biso ko banga eleki donc musala moko malonga ezalite lelo na utu ko mona ba star ya ba benga ka Zouglou ya mboko oyo ba bengi Cameroun Côte d'Ivoire ba star wana ko moko kumne fode na siro bango ba sali nzembo balobi ke Ouattara bima mboka na biso toza na 60 ethnies plus de 60 ethnies kaka bino mutu bozo kolia yo Ouattara de toute façon za Burkinabé ya wana na kati ya Côte d'Ivoire tuyamba kabino lokola ba bato ba kombo na ba balabala bino boye boboto li biso mboka na guerre donc système à Burkina yango même système kakoyo eza na Congo ke pays voisin ya mokie a côté le pays ya munene a boto li bango mboka yango boboni ke Ouattara a utaki kuna na Burkina Faso ba ye kuna na basoro Guillaume Dion soto wana ba ye ba boto li Côte d'Ivoire yango siko ba mo ba ivoirien bana wana na kati Côte d'Ivoire baso ko yemba ba nzembo yo ya koloba ke baningi susu occupation wana te il faut bobi mana mboka na biso il faut tout se battre il faut tout bimisa ba bato ba yaki na mboka donc toza même système mais congolais nde biso danse le kimingi biso buzoba le kimingi mama moseka na pesio malopo ba maimai bazo sala musala bakasi mais ma maimai baza na posa ya aide ya peuple congolais puisque bana batondi na ba ville ba village ba ville ne soit Congo pona nini bana bazo ko pesa poate bana bazan ba 18 ans 20 ans 25 ans ba pesa po na ba maimai ba ke ko s'inscrire na ba groupe ba maimai oyo ya bazo bunda pona Congo pona ko benga na ba mbolombolo oyo pona ko benga na ba Rwandais puisque ba Rwandais soki bo komi na force soki bo komi ebele ba koma ka ko banga siko bande kono biso ba maimai bazala posa ya bana pe ba jeunesse oyo baza ko sala musala te batondi kuna na ba ville na ba Kinshasa ba Matadi ba Boma ba kende ko pesa maboko na bande kona bango po ba simba mandoki ba sala la bango formation pona ko bengana bato wana donc lelo oyo ndenge ba soda ya Centrafrique bazana na Kisangani kuna bazana province kuna na likolo donc ezali soni ezali mawa peuple azal ko abandonné banda bazawa na babi Félix yokuto yakuto wate kota la biso kuna na Fizi na Beni na Lubero kuna na plateau Munenge donc bazana bato moko boye albitango election na bino bobo ya kibiso to voter donc ande bozala ka ko préparer po mboka na biso kende na Rwanda donc ezali mawa mingi oyo tozo ko mona ezali koleka il faut que peuple congolais soit conscience peuple congolais to bimisa ba Rwanda kobimisa ba Rwandais ali nzoto na nzoto boze la félicité a kopesa solution te po bango basi ba signer na bango ba kabundu bazotonga banda kuna bango ba immeuble bato ba bengi bango kabuya bango nyoso baza kolia mbongo na bango lelo oyo Félix auti ko conformer kaka sikoyo na alamboka Brazzaville na Sassou
que yé na Kabila baza na problème té bako continuer coalition bato nyoso bazala ki ko rêver oh Fayulu bato ya lamuka bako sangala siko na cash ba benga na ba Rwanda moto ko benga na Rwanda zali té parce que Félix azali kaka na ba Rwanda bangonde UDPS mtu baza ko protéger ba Rwanda puisque bako préférer ko kanga bato oh ba violer balbi oh bako kanga bato ba violer ba marche ya y a même violé la constitution. Or, moto babengi est la moi si Olive Lembe a kenek kosoko ouverture sur ya hôpital nae bato batonda qui plus de 500 donc bato bazaki collé au lelo comme yo non au moni même à sali marché mais il fallait 20 personnes per bango bazaki belé donc biso to reporter bango plein donc est la ministre wana babengi ministre. Il y a intérieur, il y a IDPS, wana zopa wana. Donc, papa, il y a tiana kati au bureau, na e kaka bande konaye na bande konaye, a kosala e lokote, biso moko bana Congo, soki to telemite, moto moko te a kote le melabiso. Yango tozo senga ke Congolais nyoso toza la debu, poto bengana ba Rwande. Pour ba Rwande basi ba sakani na biso ti, moto nyoso tout to kozela e lokote e pa Félix. Pour Félix Azana et l'autre côté à couper sa peuple congolais, Félix Azana Koulianaï. Dollar, les lots, Félix Azana, on a 1,60. Les lots, le dollar est commis 2000. Na 1,600, les lots, dollar 2000. Voilà, nous, c'est ça, faute à peuple congolais. Pour peuple congolais, Moko, Moutazoko, Sepela, Atikaboy. Y a un moment qui est pèse à Kabiso Kanda, y a un outil d'ambo, on a un bon camin. Et un moment, mais Gapina, on a encouragé Bango Bienté. Mais, nous, on a tous à Batanzambe. Il faut raconter ça, mais peuple moko, yantaba, peuple moko, a zoko mérité, biso batouzo ko boude la bango tous les jours, parce que, baza ko sa le loko moko te, pour na ko bengana, ba okipa. Maman, mo se kasoko zelo an apesho mo maloba. Yo, yo, za kasoko pese nga ma bebo zi, la te na zoko. Ah, oui, ok, na yo ga gite. Merci. Yo, yo, ka di sou sou te. Na evite zere ni yo, yo ka gate tan ou na sa ko loba, noko, noko, noko. Na yo ki yo noko. Tozo pasi ezali pasi na kati ya motema. Eza pasi. So biso toza kotia ka relike ya bato wana. Eloko moko ekosala mate noko. Biso to banande koloba na bana mboka. Bana mboka bayeba kobundila mabele na bango. Nalobaki emisio elekaki okuna soki sesali mposo moko. Tozali ebele na poto awa. Po bana wana. Bamosusu balandaka na bango. Bazata na ba telefone ete. Oye tomona ka bango ebele wana. Bazata na bango na ba telefone ete. Po batu waka ba efo ebele ebele. Esengeli biso nte tokote la bana wana na ba kartye. Yo koli na kartye wana. Meka ko benga na kartye na yo benga na fami na yo kaka na libota na ndivo benga ka. Boni ba voisin na biso na boni ba Jean boni ba Camille bazali kaka bazali ote bazali te baleki na bango ozu osololi na bango pona likamba fulevu ma populaire po ngana ko lubambala na mbala take bali de wana bazako misaba na mboka kaka bike to bimi pona likambo to lingi malonda te toza ko bima ko saba marche wana to kubana na ngonga boyo marche to kosisa na ngonga oyo kuna tozo kenda kuna bobu kelo ko moko te bo sala lo ko moko te bo simba njete te bo simba molangi te bo simba mabanga te me bana wana tango baza ko kenda kuna ba okipa ba yebi ki baza kata na mbedi te baza kana di banga te baza kana eloko ya mabete me baza ko pesa ko tindi na bango ba soda ba polisie baza ko ya ko bwa kila bango ba gaze baza ko ya ko boma bango ba gaze wana awa na pote sana makali susu te. Ezali ese komi ya kala. Bagazo na basa kontuwa kango tango nyoso. Na bambula na bambula. Mito na bato wane kobe baka. Basante na bangwe kobe baka. Depasi yo tozali na ango noko. Tango tozoma na bana mboka bobi ma fote ezali na bango te. Ezali bango ndenge bakomi sima ya bato wana nde bakangi bango boumpu. Kasi soki bango pe bazeba tunosua kososola bike, kwa mabi soto za kaka sima ya batoyo, batoana bakuma kaka malamu,
batowana kaka na famille na bango baliya kamalam lokwa na IDPS. Soki penja ba IDPS baza kama temusu. Daba sa son don Félix Tshilombo. Ba yebi na moto na bango Félix Tshilombo azali président. Ye ko wana za ko bamba na bala ko kabwana ka na ipolitika na mbete. Ako kabwana ka na yete oui. Parce que bango nde bato ba pesi e lokumu wana. E ifa to sa bango ndenge ipolitika na mbete tosa Polo Kagame. Denge politika nambe atosaka Museveni po bangonde bapesa kike yebatia ene siko wana men denge moko Felisi Tshilombo patosa i politika nambe po i politika nambe mutapesie pouvoir wana oya ye mutu mususu atuka a Lolemu nanga ekuba kakilo pona koloba. Lolemu nanga ekuba kakilo. Eloko ya tata na yo. Moto mususu haye hanganjwa na yango. Moto mususu nde. Moto kaya tata na yo ya taloza evani na garage. Evani wana liboso ya ndako. Yo zena poso tampo na moto kaya tata na yo. Moto wana nde akamata kotaki soka kopesa pesite soka ni kopesa pesa pe yoke pona obonde laye pesa nga kotaki ya moto katatana tambusa yango moto abomeli yo tata abomeli yo mama abomeli yo bandeko ma haye ko nganjwa na biloko na ya tata na yo ya mama na yo yo komi ko bonde laye ya pesa nde yo apesi yo yo biro ko lo pesa nga yo komi masusu na ndako yo te yo ngana kiki o siko siko na ndako yo vanda hawa ndege moko Félix Tshilombo asali alobi na sali kuna te abomeli nga tata na ngai abomeli nga bandeko na ngai ba poisson ye bomi bana ba papa le kinaye bandeko na ye ba landa ke ba conseiller na ye te ba poisson ye wuti pana Félix Tshilombo e pana ipolitika kanabe te wuti kuna me ya lobi te nga na sali kuna te bakufa lokola yo pesi nga ebonga wana na zozwa lokumu ya kotambola kabisika nyoso kotandela nga tapi nga na kokabwana kana yote nga na kozana boma bango nga na sali kuna te tina ya dikambo yango ana noko na nga tongo itani tokolelaka mikolo nyoso tokoleloko moko akosala te so ezaki eloko oyo bapesa kie ebaki te wana te mutusu tango batandela kie bayebisiye toza kopesa yo po yo zwa kite me lokola biso tolingi toponi yo fo ta mosusu pe tolobaka bona bango na tamso ebanda kala biso toyebaka te po balobi akendaka kuna na mboka ya ba Rwanda kuna na 2003 Félix Tshilombo ebongo soki Rwanda bango na ebandaki banda kala na tata na ye sikolo kwa tata na komi mokolo esimbi te fo ka yenda zwa esiko wana ndenge bapesa pe ye ipolitika nambe oyo babambela ye ke mwana roya Desire Kabila mboka nini oyo oyo mboka nini oyo eske tozesusu na mboka ya republike na kanisi tozesusu na mboka ya republike te tokomi mboka ya republike tozesusu mboka ya baroa ya barene koma moto oyo bino bobetela ye maboko ke atako babambeli ye ke tata na ye penza bino bana mboka bondi mabike ye ba pesa ye bokonji ona nini mobuto tango akufaka baso mobuto tika kibana ye bakulati ha mobuto tika kibaniwa nani manda ni wakuta kufaka diboso manda ha kongol yo iba ayaki kokufa hawa na suka hawa ndaye kokufa hawa aye kukufa diwana yeku tutoye bakate ndenge mwana wana kenda kaka bele bo ya mbala kaka pone bazwa kama mwana naye moko peta biki lokola tata na ya akufi biso to zwa yo to ti ayo ne komi na tango oyo ya ba okipa to program na bango sala kibongo miso to komanda kolobaka tango nyoso Félix Tshilombo maza kosala mosala ya ba Rwanda etake biso to zalika kaka koloba tango butupi ya za kosala asa kokenda moto biso to telemi kaka banda tika biso na rompo ya ngaba banda tika biso tina rompo ya ngaba tokomina na rompo ya victoire te
tozali kaka wana me ya sa sote ba rompo enyo so wana yi wana za kokenda ya misela so sa ila ba rwande toyoki alobi ke soki pe ya solo soki ya solo te po ngana ngana ngako ba biloko wana te soki mokondi president no rengba ndale ki te alobi te na kosola kanga te po tokomi bituba tuba tokomi biloba loba e yelinga kasi po pe na koloba ngo te po ndeke toyoki oye soki atingi ba soda na ye bakenda koye kola kuna na na Rwanda kuna e na ipa na Paul Kagame e bona boyo ah eza mawa soki ba wana bakiba ze ba kongole penza eza mawa. Voilà, tala ndenge mboka na biso, bandeko na biso ndenge bateki mboka. Meme mapinga bateki mboka. Parce que mapinga soki bazalaki na kati ya. Ya mapinga ya ba okipate, bako pesa bango ba force ya, ya kubamba, ya kubamba. Meme bato bako, bazako pesa bango motindo, ezali ba Rwande. Bako mwona bi Rwande, bazako lati saye, elamba ya mapinga ya mineze li kabomo, sembor. Sembor na bino. Omono wapi na mboka, mboka mokili mobimba. Sembolo wana likambwana ya sembolo ilamba ya mapinga ya makila wana. Minu boko mwona biki Rwando ya lati yango. Oye biki azali Rwande bakamati ba lati siye sembolo na bino. Etikete na bino. Akomi kongole. Me etumbo yango peto zoko zwa yango yote bante konangani. Mini mole la kabi yon zambe o, zambe, zambe ape sabi so mokongo. Gana baka tango nyoso. Kuna bonone la biso. Zambe asa na kanta. Ese loko la tayo na nako tango etani. Rosalina, osombe li mwana na yo tan deko na yo loko ya talo. Mwana na abate di angote. Tasso rozong la disu so sombe la ye, meme kuna kouzou tango ako yo, kouni gata koutou ko yo ka lo bate. Meme ti, oko pe saka disu suye loko ya talo ndengo anate. Ndengi moko. Pona nini bo mengo nyo sonde so pana kanampo kanabiso. Pona nini bazako sisa ko yiba, me bazako ezako bimbaka kanako biba. Me biso ba nampoka, to ningi ko bate la yangote. Bongo nzambe, ati la binu maboko. Oyo binu mosako sala. Te kanta. Zamba zana kanda monene oke bita ko dilisa mboka na biso ko to zanga pona bololo biso to zali na yango bololo biso to zali na yango mokonji mobimu oyo bobi aza mokonji kaka mikolo ya pema ki lokola ba mono kike corona virus ya kokose na bato na Congo avandi awe komi penepe yo na komi kosoma mibembo eh awuti na Belgique aleki na Brazzaville. Tant que vous avez un 2 jours, 3 jours, vous avez un peu de temps en Angola. Vous avez un peu de temps. Bebo fanti bino mibali mbinga, mibali ubo tanga, mibali ubo tena mayele. Bozo tika mwana mbali ufenisi chino mpo. Asako kinakoteka mboka na bino? Mboka ya bakoko na bino? Mboka ya bana na bino? Busako tika ufenisi chino mpo. Porele pia asako leka zako tuti na bino tolo la bike. Ngana kukamwana na ufenisi na ipolitika na mbete. Po ayebi bino mkosala ye loko moko. Te. Eza pasi mingi na kotongo itani. Kandewa niko hira nga mingi na zungi sebi omaloma. Aya solo mama moseka olobi yango eza kopesa kanda makambo oyo po basusu bavandi bayebi ke barwande bazali wana me baza kozela Félix apesa bango mwa ouverture ezali te puisque Félix asa akei asa akenda Félix akosi bato ba 10 million bake kokunda papa na ye esika kutu bakunda papa na ye kuna eloko na kati ezali te eloko ezali te na kati. Donc, je suis allé à voyage ou à Zoussalawana, et ça, pour avoir 2 millions, il faut que je me dise, je suis allé à Zoussalawana, comme ça, je suis allé à Zoussalawana, et ça, si je voyage, je suis droit à Zoussalawana, 2 millions. Donc, je suis allé à la passe,
pasi o bandeko bakumi kobenga to balisa bana to kunda bandeko to tinda mbongo ya bana kelasi to tinda donc nyonso tu tinda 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 donc yango omoni ke Félix ye ake kosine propre na ye alobi ye moko o batoyo epa na biso rétrocommission tisiko rétrocommission yango eza propre bapongo baza kobimisa eza komonana te donc makambo na biso ezali bato basimi mboka wana tala bawambaki ya wamba bato nyonso bazolia na bango baza koboma bango tala gizenga babomi ye moko gizenga baye koboma mwana gizenga luidi gizenga aleki donc bavie na biso babomboko baboma bango bavie na biso nani oyo azaka premier ministre na biso boboli kolokonga bango batrahir yo akufi kuna matanga te mwana oyo lushima ja te mikolo nyonso kofinga bato asala kute mission na ye congo congo histoire etali na ye kaka kofinga bato mobutu kofinga kofinga lushima azalaka nzoka nde kofutela akufi kaka lokola libata akenda na ye kaka ndenge wana baza kokumisa ye te na bamosusu oyo bakendaka kuna na emission ya lushima bapapi tamba bato oyo bamakolo kotambola kofinga baopoza kofinga bana poto lelo oyo basuki na bango baza kozala bayebi susu mosala te donc congolais kabila bakomisi biso babloke mbongo ya leta yango ekomisi congolais nyonso tu lokola bamandia tokoma bato ya bisengasenga okoma moto oyo donc okomi kuna boy bato bakufi 148 ya famille ya chilombo banda azwi bokonzi mwana moko asali liste na bango mobimba donc bato wana bakufi na bango ofele surtout bana canada bana londres omoni ke IDPS bazalaki mingi na londres wana na bana ya oyo babengi ba états-unis oyo nyonso tu bakendaki kuna mpona kopesa maboko mingi basi bakufi kufikufi kuna na bamosusu oyo bakendaka barole mena akoma kosala soki sintili soki wapi na ministere ya ekonomi wana donc place ya kasi awa azalaka awa donc bato nyonso tu baza kokende kokufa kuna po chilombo atie bango na libulu yango mpona to mboka na biso lokola balobi mama aza kolela mama aza kolela mpona kosilisa ye kolela wana ezali ke tobanda baopération toyebi ndako kopanza bamagasin ya bapakistanais baindien bachinois balibanais bango nyonso tu wana po chilombo baza kokontinue kaka na systeme wana bakoki kopesa confiance jamais na congolais baza kopesa confiance kaka na baindien kopesa confiance na balibanais comment papa mokolo wana 80 quelques années bono bopesa ye projet ya 57 millions epuis projet yango bolobaki kosala une année ti lelo oyo ata eloko moko esili ezali te donc toza kaka na kati ya souffrance toza kaka kolela pasi po congolais biso moko mosala na biso kolela mosala na biso kobina mosala na biso koyemba yango omoni barwandais basi bapapa barwandais bavandi 24 ans donc bayebi systeme nyonso tu mbeba moko ekoya bayebi ndenge bakobimisa kuna bayebi baza na bareunion na bango basalaka mpona comportement kaka bacongolais yango omoni ke moto oyo babengi ye basoni kafuta wana badeni lesi bapaster kiziamina bapaster nyonso tu wana donc eye kolakisa ke bazalaka na bango ya nzambe te baza na bango bato ya mokili mpo balinga na bango kaka évangile oyo ya prospérité balingi kaka ke okobala okokende na poto okosala boye jamais balobaka nzambe na bomamo tolimbisanga nzambe nayiba mbongo ya bato ye meme deni lesi akotaka prison mpona bamoi oyo ayibaka mbongo ya député ya ministre moko wana na jeep na ye na nini to bapaster bakota na bajeep babituka babiloko ya pambapamba yango tozoloba ke ezala kutu babenshola auti koloba wake omoni ndenge ye sodi kafuta azwa koloba ke akoya kopanza baeglise na biso me biso toza eglise katholike biso toza bato ya la pe jamais tokoyi koloba ke tokende kopanza baeglise na bango me bino moko nde motu bozwa kosala na bango bino moko nde bozwa komona ke bato wana bayaki na intention te ntango bino baeglise bozwa koswana barwandais baza kokontinue koboma na ituri barwandais baza koboma bato kuna na vale ya minyembwe barwandais baza koboma bato na beni na lubero baza koboma bato mingi oyo surtout na bafrontiere ya mboka na biso donc bakotikoti wana baye na suku vera bango baza mpe bamaimai nzoka baza bamaimai te donc eloko nyonso congolais asalaka
yango wana po kongole to tikala na biso kaka bato oyo ya distraction tozo ko ko osale loko moko ya malonga te po to bongisa mboka po to to benga na mboka okomona moto lokola ba oyo baza kolalisa bato bapongi oh non tozo sala dialogue ah tozala FCC cache na la muka FCC ya nini cache din donc mboko eza na kati ya opposition eza na kati ya occupation jamais ba sala ka dialogue na ye jamais ba kendaka na ye na maponami po boko gagne na bino te po boko bango kaka mtu basimbi mandoki po bino boko zwa iloko te donc baza ko boma bato justice oh non to bandi état de droit justice ya ni yango est-ce que mboko ana justice ezali et bon mo so justice ezala ka ye ami Daniel ko kende ko ko tsana kabila deux fois ko tia pression na moi sa kabila et non bo bin sambal na bo bin sambal na moni ke bata ide pes bazolo bate hein? Bako sa ki bako, ah, fashi ya koti si vital. Vital te, ezali fashi te, ezali makam na ye na, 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 na mokonji na bango, kabila. Donc, biso tu tikali awa, ezake, population fo ko bima, san kolo bana bato ke, toko tambo la bouye. E fo ko bima, ko kota na ba kartye nyon so oyo, eza okipe par ba Rwande. E fo bato nyon so preske ba bima, po en ampleur oyo ko bima wana, yango, e fo ko panza. Parlement, kouba le baka parlement, ils ont un peuple. Mais peuple, vino bolingi bangote. Peuple, bo bozo mona ke bazo sala kaka ba manevre. Na mama wana mabunda, bo benga na ye wana, aza le sous wana te. Comme ça, bo ko benga na ba wante facilement. Mais, koza la kaka boyo koze la kaka boyo kole la kaka kole la, kolo ba bo bilo ba lo ba, yango moni ke mboka, eza ko kende na ngo li bo sote. Donc, tu komi vraiment na, na pasi, ya ko tala ke mboka ngo, bako ko ba tike li biso, boko sala un palelo lobi bozongi de panasi boko sala un palelo lobi bozongi de panasi donc mboka wana fo sala libéré puisque toujours ko mérité parce que oté bota na mboka oyo ba oti ko ko bimisa liste ya 10 pays oyo bazan na na mbongo na PIB produit intérieur brut ya pona mbulo oyo ezali liboso kaka mboko ba bengi Nigeria. Nigeria za kaka na pétrole. Kutu pétrole on est Nigeria wana na Congo peut-être l'équipe bango puisque na na ba lac Victoria tozanga ba pétrole na biso oyo groupe Total azo luka ko kenyozwa. Tozanga ba pétrole partout na Bandundu na ba Congo partout na Équateur ba pétrole ezali mais comment mboka lokwa Nigeria ba kaka na minerai kaka moko pétrole wa. Mais Nigeria lele komi na budget na bango 500 milliards. Deuxième pays ezali Afrique du Sud 396 milliards, et puis après, ils allient Égypte, Algérie, Maroc, donc Congo, ils allient Wanate. Tous en a biso ba dernier, dernier, des derniers. Pourtant, biso tous en a ba cuivre, tous en a ba manganèse, tous en a ba zinc, tous en a ba platine, tous en a ba dombium, tous en a ba molybdène, tous en a ba colombo tantalite, tous en a nion surtout oyo ba ninga na mokili, ba zana bangote. Or, ceux qui tous biso moko tous en a ma boko, ya ba biloko wana. Mais Mongunda, de l'élo, oyo, tunga ki touza, peut-être n'a ba 2000 milliards en été budget à France. Mais l'élo, yo, touza la budget moukwa moukouse, ou komo na 5 milliards et koko kanangote, ou komo na kako, oh, non, ba salé ba prévision 10 milliards, bo komo wana ne tokomi boye, jamais ou komo e koko kakoutou 4 milliards. Donc, batonde, ba leki mongo, budget en mongo, ya l'état nan mongo. Batouwa ba zoe, ba kabila, bango nous surtout on a bataf d'elle wana mbongo na bango l'équipe budget ya Congo mobimba na mbongo eza soni eza mawa maman moseka ape sur 3 minutes bonga fina sur 3 minutes kokanga merci c'est même tout ce taka kaba courage mana ba de kuna biso ba oyo ba kongela mboka boyo baze ba résistant oyo ba lingi bo symbolite ko sama na mboka na biso toko ba se kokoba na bitumbo oyo to bongisa levement populaire po to bengana na batu wana libanda po maseki eleki maseki eleki na kati ya mboka na biso bazo tsholande biso bazo tsholande mboka na biso et singeli bitu bana mboko to lingi mboka to te to sala kimi na kokuye to mboka na banda na pas na pas to na mboka to mo
moto mosusu akolongola biso pasi wana te. Ezali biso main de tokolongola bouvu wana. Ezali biso main de tokolongola pasi wana. Totelema. Ouki koloba makambo ya oyo bakobenga Moïse Katumbi. Nanga na kokama bato ndenge bako kritike ye. Bima ata ke nosa manifestation te azali moto ya Paul Kagame na ipolitika nambe mara boni toyebisi bino bandeko na biso boni bandeko na biso bayebaka kosotolo te tango nyonso mpe tolobaka yango tokobosana tango toza koloba te azali ekipa bakabola bango. Moto na moto azali na rôle na ye oya kumbia na kati ya ye loko la bambete la kaye maboko na katanga na tia ye kuna po ala isakabana na fongi yo lovi yo zali leader moto ya mibi nisaka leader abanga kaisu sujiwa po tango yo ye kubimabike ngayi na telema na bunda bisibo na bandeko na ngai yo kobanga juste loko ni ataba bingi na telefone baloba na yo ki toko mekiko kino sala ba marche wana bakoboma bato bebele to yo moko bakoboma yo ni soki motaye ko yebisa bino bongo bandeko na ngai komo bokolanda adingi bato na yeba kufa te bongo mbalaboni basa kufa nde ya mbaloyo nda yo ki somo ke bakufa te baraboni bakufa na kata ba na ba manifestation na katanga na Lumbashi wana. Belonda yo kango somo. Tala ndenge batona ba ebi kulambo la kububa. Soki ba ena likambo pe bondimi yango pe ezali ya solo. Pona nini aluki na modele nyonso ya koloba pona kobare ke bato ba ye batabi ke moto na ye abengi abi yo lingi kosala nini. Yo olingi kosala nini. Mutu na motazi na ron na ye na bitumo tozo mundazi bumoso ni ke ye akenda na Kigali kuna kubeta ba matche kuna kukindokuta na Polo Kagame ba pesa ni mampote nana bunki yangu lukuna Felisi Chilombo bongo batu wana bino piboti zana na ye bango penja sida bike bango bazako munda pona mboka pona bino bana mboka mkungu bila batu na ye babimaka bakendaka kusala ba march maboma bango me ba oyo mabomba naka te ye wa ya lo moto ya kota ka makilate ya ko linga pepla ku fate te ye motale kaka belela ka lo galbana batonabi ke oyo akomona bato ya mungu bila ayelinga na moto wana bakopesa yeso ki 5 sa soki kombia na soki kombia ba soki 5 sa soki kombia bato boni oyo bato bayaka koteka bandeko na bango mpona mosolo ya lobaka kopesa bango te ye oyo bakobenga Moïse Katumbi lelo nde akomi mosato bato boni ya bomisi wana na ye mpe dungundungu toyoka kazaka mpe na kati ya mito na liwa ya mozambo te boni ye akima akina na trip disid ake kobomba na tui ape leki kobomba na akiko bakobenga Fasi Kalombo akenda koluka ye na trip disid kozonga na ye koya na kisasa esika nini banome ye mbala moko gouverneur ya Katanga osozolo kona note bandeko nanga ndeko na biso oyo babomaki ye bake bakobie na se bakie na avio bake kobwaka avio kuna oyo baboma ye wana awo moto azaka na oyo badaki apengwamba bango nyonso na vyo o babukani na kati ya vyo ka moto moko akufa ata moko grave te kaka moko akufi bafo wana kaka batata po balaki si eloko na kingo ke ako kingo na ye bukani esali kaka poso moko tomoni matata po kingo etelemi nango kingo na poso moko loboko pamba nanu mukwa ya loboko to ya lokulu somo tabukani dia izwakaba izwaka sa kombi se izwaka taba sanza boni bakosa kana bisubu na misubu yo boni kokosa kabisa bako kosa misubu bande konanga boni tokoki kufungola miso te boni bakomi kosa musabi sobu bobos na kanyoso kongole
abosanaka na mbala moko to abosanga te to basalaka bako ya ko tuta to lutabi ke ya lingite makila ya bana mpoka bande konaye yo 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 zali yo, yo zali kongole moezi katumbi yo se kongole ya makila ato bomi biso biso munini yo zende konabiso te obomi kombi tango zana katanga wana tango zali gouverneur osteka bande konabiso kombi Et non, donc, Bimi Mosato. A tout cas, ça dit pas si Miki. N'a pas ton goitani. Merci Miki. N'a mis ce qui toque au même niveau le long. Toko basse kokuba. N'a dit tout bout aux alikoum d'assina mon continuabiso. Président de Wimbanda. Attendez, tout le long à quatre. N'a zone ce lion mal. Merci Miki. Maman Moseka, Isa Passi. Mais ma Cambogno se sent à ma boko et peuple congolais a connu qu'on changeait ma Cambo et Yelibiso. Parce que biso tout ça qu'on subit, mais peuple congolais a zélaté que ba politicien wana oyo ba vandi mingi oyo ba défi ba nyongo ya ba rwandais oyo ba comme si bango riche lokola papa wana luamba a monique a kimi a kene ko négocier moi ba mbongo na ye na chilombo a kima puisque a komi ko banga liwa o age ya moyibi ici komi pe mokuse pour la commune à 74 ans, aza malade, mais papa wana mutasala ki ba poto poto nyonso yo, oyo tomoni banda 96, banda nani, ba malumalu tout ça, ye kaka mutasaka koloba ki yo mutaganye kabila, mutaganye chilon, kaka luamba. Et puis azaki, aza lokola azae mokondi ya conseil constitutionnel, donc aza mokondi pe bato nyonso basala kama kamba droit. Donc ezali soni ezali mawa lobby ezamo kolo ya ya vendredi to tie matoi samedi to zongi susuna mama moseka na ngundele nationale dimanche mama na biso katibo tulinengwa na bande kuna ye papa do kabi na noko na biso papa Robert Bello et puis na lokobuta et puis lundi to zongi susuna likambo ya mabele ni kama mabele fo kaka kotelema kolanda ba populisticien te ko sala cette mesure ya kuluto no ngwanda pona ko bima na occupation et puis mardi botima toyi mercredi botima toyi jeudi tozongi susu na mission sosola biso to lobaki to kolembete attendo to za mala mote attendenge nini to kozala wana kaka po to bimisa masolo to za nango pona mboka na biso po mboka na biso se kei mboka na biso eza oublié soki biso moro bana ngo mboka to gangite moto akoganga esika na biso azali te botika na malamu merci mingi longonia mama mbuse kalimbaya vraiment esengo mingi ya kosala bemission na yo to continuer nzamba kupambula biso nyonso to kolongola bolungu boumbo tozana ngo oyo ke Rwanda komi ko se développer na babiloko oyo ya mboka na biso eza soni ezamawa me Felix ayo kisibiso soni Felix ayo kotia mboko lisusu na kati ya libulu me Felix ya yepe ngala na eza kosila vraiment to bengana ba kwande to bengana na batayi de pes wana puisque bango bazo retardé sorti na ya ba rwande na et puis ko bimisa bango na makasi botika na malamu nzamba zala na biso merci mingi. Mingi to kanisa kae ke bilembo mwa suka yeso lo ba ke zaka banzala na ba guerre de kasi bo soto mingi si tuna kati ya ngomba haleluya to komina tango na suka bandeko ko songa na yesu masia ebele mi ese ngona ba oyo nyonso ba mi bongisi ba kozwa lifuti na bango elongo na yesu Bisengo na bisengo, kuna na lola. Toko mina tango na suka baninga, maloba yesu alobaka eko kisami. Mawana ba oyo nyoso basambela kana lokuta, eko zalampasi pe kolela,
peko suana mino na mboka lifelwe leko sosola tango oyo sosola tango oyo sosola tango tozali sosola tango oyo kepa na ba jour et toza sosola tango oyo satana yebye ke kosonga na yesu esi ekoki akomi kosala nyonso po apengwisa bana na nzambe akotisi distraction mpe aveglema kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songisongi mpe bokabwani mpe kopona na kowelana paster oyebi kutu batongaka yo na sere elobi na georgette wana oyebi kutu misaele wana bosalaka kofinga yo nakambo emingi ndenge ya bandimi ya lelo bokeseni ezali te kati na bana na nzambe na bapagano bapagano na bakola bana na nzambe mpe na bakola mondimi alati miniji mpe aye nango na kati ya eglise afandi liboso ya batei mipende nyonso libanda bapagano na koshina bana na nzambe mpe na koshina tokesenisa nani balingise bamateya ekosepelisa bango soki otei kopambolama wana nde basepeli otei bango bamiracle balobi oteyaka malamu kasi soki otei nde kotika nde masumu e wana balobi oye na mateya ya condamnation otei mondimi tikaki ndoki mondimi atomboki oluki akongolela yo bandoki nyonso babundisa yo otei mondimi tika songisongi mondimi akini eglize olobi na moto tika badesieme biro alobi eglize wana bapanzaka mabala ya bato e olobi toshene mpo na misala na nzambe bato balingi te bakomi kopesa barezo eke tobelaka estoma mosusu alobi mofre nga na komela kisi na tongo mosusu alobi ndeko yesu asi ashenaka mpo na biso kasi soki olobi toshene kaka mpo na mabala ata mikolo sambo na malili tokolala libanda soki olobi toshene mpo na diplome na misala wana okomona eglize etondi nsima ya kozwa diplome omona ser akomini ekobi na ndumbu sosola tango oyo sosola tango oyo sosola tango tozali sosola tango oyo ata soki yesu azongi mpe lelo te yeba ete liwa mpe ezali soki lelo yo okufi na masumu okokende wapi moninga litoba nini yozwa nyonso ya mokili obungisa bomoi na yo mondimi ayebi makambo nyonso elekaka na tv otunie bafilme nyonso mondimi ayebi kasi soki otuni na eglize bateyaki nini mondimi akomi kobeta se monoko ata partage ya pamba mondimi ayebi te pesanga vexe biblike texeste misise bayebi te tokosuka wapi eye mapamboli ememi bana na nzambe kati na lolendo basusu na mateya bakomi kotalisa biso basapato basusu na mateya bakomi kotalisa biso nde batrife basusu na mateya batalisi biso bozwi na bango yesu azali mosui alekaki bato nyonso na bozwi na se koya na yesu atutaki tolo na bozwi na ye te na mateya na yesu atalisaki biso bokonzi ya likolo elamba na yesu kutu elekaki ya bato nyonso awa na se nani ayebaki kombo ya grife elamba na yesu ee kolata bamazatomo ezali nango nde mapamboli toboyi te kasi liboso nde baame tokanya bango nde baza na litomba koleka na biso na nzambe olobi na bato ete kolangwa masanga ezali masumu yo moko bapaya baye kotala yo osomi masanga ya milangwa na makaze na yo ozali kotekela bato nde bamakaya olobi na bato ete kolongola bazemi ezali masumu yo moko ozali koteka bakisi mpo na kolongola bazemi ozali kotalisa baninga bisika balongolaka bazemi olobi na bato ete kosala kindumba ezali masumu yo moko ozali kotekela bato nde bakondome bandeko tribalisme ya makasi soki otali ekoti mpe na kati na eglise etikali kaka tokoma komona bafrançais na bafrançais ata bino baprotocole ndenge boyambaka bato kobonaka bilongi te
sosola tango tozali sosola tango yo kebala ba jure toza sosola tango yo sosola tango yango sosola tango yo ata soki yeso azongi pele lote yeba eteli wapezali soki lelo yo kufina masumu oko kende wapi moninga Manini ozwa nyonso ya mokili Obungisa bomoi na yo Manini alelo mingi bakuma kaka bafana ya mangomba Mama te alelo mingi ekuma kaka ya